Tukulombele, fumu
pasi wakembela kani sololo iweke kani pasi siweke tukulu ya mabifi na mene kuba mapundi sisa mambi pasi wakembela
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tozali na communiqué très urgent awa. Na lotomo ya nkolo wa biso papa André Mbenza Kiangani esengami na ba volontaire banso ya grand babima na lombango kokitisa sima na Kinshasa noki noki. Communiqué oyo etiami loboko ba volontaire nyonso ya Grand Équateur bobima sikoyo bokitisa sima na memorial. Ba volontaire ya Grand Équateur bozelami na memorial bokitisa sima. Tosengi pe na papa Savane scout ya Kingasani mission na Kinshasa zonga na ngombe Kintsuka sikoyo bandeko bazali na posa ya kobimisa bakado ba matanango yelu banza sikoyo. Papa Savane. Na petata molimo mosantu esengami na ba surveillant nyonso poste 5 surveillant nyonso oyo azali en tenue civile
esengami na bana ya ngilema nyonso bokende na plein hélicoptère sika oyo bo décharger biloko ya mosala ezali na bene ya jaune eza wana. Bana ya ngilema nyonso esika nyonso ozali kende na plein hélicoptère ozela bino wana. Na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu toleki sikoyo na tango ete tosengaka mabondeli epai na Yawe na ntina na bapasi oyo ezali kotungisa biso na ntina wana baye bakomemela biso mokumba bango baye mama Mansongi na bankengi Mama Tuluka Suzanne na symphonie et puis papa révérend Tambwe de bino boponami po ete lelo bomemela biso mokumba liboso na Yawe bapasi na biso toyebi yango ezali ko se déranger biso na kati na lingomba na baboti na kati na libota e na mikili na biso tobosana yango te
topesa mikumba liboso na Yawe po ete bamemela biso basalisa biso na bapasi ezingi biso. Mama Tuluka na Suzanne na symphonie et aussi tomoni na ba nkengi baza prêté to sengi maman azali a remplacé maman wana. Ezambia kenda ungwa umbo kangena kwange to sambira beina satwana nene Zambia pa Zambiona Zami Mindoroch Papa Simo Kimbango Kiangani Zamindaraka we undo yari kirikiri kimaka sunguna poto aba wondo yari kotoru ka ome na kuma ombika ko sangeri sonda atenilo la mochi ehwa no aba njari ontono mbedo so na ndawe abato komole kunda to boferiembe ta feriecho to konore unge to banjada kula satana ko ibanja ko yokole aisha indelo nyinda yala tutamari shoko senga lumpompo da tanyande sungu aba otoka empima isa kagiki hiota kwa nonge meika kapolonga ariyo la ketete arona ki apato chandewa meoda docteur sacrificateur ndolo oti kentongi biso ya na raiso na tanyana ongandiso le limwendiso to konywe tae mpima ampamba ekwe kakira kakira banda wende teneni nenyi apato chako ki la we na tanyana onganyo mwandiso to kute Osaka baina satana nene Zambia pa Zambiona Zaminde dailaka Sumwa na me so
isumwe sado bilo mpaswa sanisina mulumbu kya nkinzi akupapa mfumu ambanza le 16 août lumbu kune kakala kya dilu yenkote swa meno unu kukikikumuni kya kiese makanda isindinga matombo kale tata mwanda vela mukusani sina nzambi eto papa simo kimbangu kyangani kitiftilomba kwangeye diantete papa simo kimbangu tulombele kwangeye vumwange tata nzambi utudiatisa munzilange munampuluzu tata mwanda vela utusima mukoko alunene kadi ntantu satana mini yala titiwe mankondo nza ya mvimba takutusie tumuna ntangu za kulututwabwaka muna masumu tata mwanda velela mpuluzu kwa beto kweina tata mwanda velela nsuka nkokela beta kutulonga kanti waka tutawako tata mwanda velela utuzibula makutu makimpeve katula mabanga basidi mu makutu meto to wamana bayo kito tulonga lumbukia unu bene luvovanga zuru dia zuka lulonga makulu luvidi mfunu mbuta diambu mfunu yange tata nzambi votune evu mshitokala kibati nge tata mwanda velela kanti butune masumu nge tata mwanda velela utakala kwa ndamu beto kani botu didi mpasi titawokela kakuntantangu papa mpasi tisakidi katune tindi ankakakoti ni kwange kakatata mwanda velela nge unayewise lendo papa mkutu kitula mubeto katulenda ko papa katulenda ko tata mwanda velela ntanto satana ututela mene twavanga kakamambi patra tukaningi bati yenge ko tata mwanda velela utusalisa tala mpasi zirokele tala bimbevo tala lufwa tala maladi tala malema makotele munza ya mvimba tukondo luvuva mpapa simu kimbango kyangani bene lutereke unu zuluda zuka dikaranga papa simu kimbango lutufuila nkenda zole tulombele tata mwanda velela kalutu yambu diko tata simu kimbango lutufuila nkenda mpasu lwatuvuluza mpasi sina yeto vanza tata mwanda velela mpasi ziwokele tata kalutu yambu diko papa lutusalisa lukatwa mambima makulu mazele mbeto pasi bene lwatuvuluza tata mwanda velela ntombo keto yakele ya ntsambu papa simu kimbangu kyangani utusalisa papa mfuma mbanza ngetele voka tutumiri Yerusalemu kumpasi takazo mwanako tala moko meto mayumi ni tata mwanda velela mukoma kya mpasi bantu beta kwena nzira zikondolo mfunu tata mwanda velela wiza nzaki watusalisa tata mwanda velela kutufungila makasi ko kadinge watuvanga tata mwanda velela papa beto seva batu sevanga beto tusambilanga muntu kanti beto tatamene ka munangeye butu tatamene munangeye kanti ndia tuzokaza mbotu ko botu feti vuluzu na tata mwanda velela uza tusalisa sengola menga kuna este papa simukimbangu bana baku menga mako mbayiki dizinga vana meso makumukuma kisodela untuadisi tala museo pito tala muboloko tala bakanga mene kuntiza maza kuntiza matadi umosu wizi ifa une mama ni papa simukimbangu atombole ku Yerusalemu ngevo nduna utomboka ku Yerusalemu mvula ntambu ko banoke na papa beto bana makutu isiri papa nkenaza kutulombele muna mvula ntambu bene vo zulu yentoto sibya luta kanti mfofu ni kamiluta ko tata mwanda velela bene lutu silanga nsi lutu kitula kaka bene lukitula kyambi mpasi luvuva mulwiza munza ya mvimba muzola kwa se mwana ye tata mwanda velela efuluzi kwange twizidi dowiza watumfuluzo evuluzi kwange twizidi dowiza watumfuluzo mambo mengi matuzungidi Siko esa panga kwanda yena mambo mengi matuzungi
mao songeyezemo nguvu yoyo kufu gilayo makasiko esapanga kwanda ina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo, Papa Simo Kimbangu Kiangani, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mzima. Papa, umestahili kupewa utukufu, heshima na uwezo, kwa kuwa uko Mungu na unabakia Mungu milele. Sisi batoto yako tuko mumagoti, unasikia kilio kya bamama na usikie pia ile nitakulilia. Papa, tunalomba usamehe kwa kuwa tunafanya zambi ya kila aina tangia 2025 na leo hii 2026, le 16 août unatufanyishia mwaka mzima, kutupatia salama zako na kutuchunga na kutulinda. Aksanti Papa, kwa kuwa wewe ndio mwenye nguvu na tupigania vita ya ule adui. Leo hii inatukumbusha kugolgota, unamwanga damu yako kule, unaomba maji kabla ya kuachana roho na mwili. Maji hayo ndio ina faida ya kuweza kusafisha mazambi ya watu. Leo huku kwetu le 16 août akukabulana roho
Tusamba. Muzola kwase ye mwana yenge tata mwanda velela. Tata mwanda velela inge ye papa simo kimbangu kiangani. Mbila kutuwidiyo. Ingiza tuizidi mukilongo kiambwa bwananu mukusani sina ye kuyongolokela. Ye kuvana moko munsalulu yovu muntungulu wa Yerusalemu. Bamama bisielo ye batata bisielo bazietele muna muvwendi bobobokele. Ye nantunwa biawu mubakambia mbia mbasi votwa sumba nsonso yovu minsinga mukankadila zinzo mu Yerusalemu. Bankaka balendele lambula koko bankaka kabalendeleko. Efifi baka mene dodokolo tata saku munampe yimisa. Beto babotu kotele kunsianlo diyo tuavutuka yelu saku munu. Watu vangila bonsu buwa vangila kwa balahami buka kutuma mana. Nsambu zange yetu lombele kwa bao mpe bazietele bakala ye vimpi watoye wa mwanda. Luvuva motu yuvudi munitu ye miela mieto muzola kwase mwana tata mwanda velela. Amen.
Na kombo na tata mwana pe tata molimo sa tokomi na kutanga na biso ya mbala mibale kasi nde tokorapele bao bazwi biso na katikati totangaki na mokanda na mibale ya Mose Exode 20 1 na 17 e tolandisaki mibeko zomi na mibale ya lingomba. Sasa yipi tozali kozwa kotanga na biso na mokanda na Psaume 147 na nzela ya liboso ti na sambo. Psaume 147 du premier verset ti na 7e. Soki tozwi botangi ezali boye na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu. Nzambe kati na mokili pe kati na tango bokumisa Yawe. Tala ndenge ezali malamu kosanjola Nzambe na biso pe ndenge ezali kitoko kokumisa ye. Yawe ajali kotonga lisusu Yerusalemi epai wapi akosangisa bato ya Israele oyo bakende na bowumbu. Abikisaka bato oyo batutani mitema pe akawisaka bapota na bango. Ayebi tango ya minzoto pe abengaka moko moko na kombo na yango. Kolo na biso ajali monene pe atonda na nguya. Mayele na ye ejali na ndelo te. Yawe asungaka babola kasi akitisaka mabe bato mabe kino na mabele. Boyembela Yawe nzembo ya matondi. Bo batela Yawe na biso nzembo ya lindanda mpona kokumisa ye. Na kombo na tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Totelema tobondela. Atana biso zana likolo tika kombo na ekumisama tika bokonzi na ya tika mokano nesama na sepela moko na likolo. Pesa biso bile ya biso ya mokolo na mokolo. Limbisa biso pepa ya moko biso toko limbisa kabango na nyongo na biso. Kokensa biso na komeka mate kasi bikisa biso na mabe pambate na yon kembo nguya lobiko na lobiko na kombo na tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Pona makila mayo enkolo pona 2 3 pona makila mayo enkolo peto labi sotobika guya ya kolimbisa masumu ejali senayo pona makila mayo enkolo peto labi sotobika guya ya kolimbisa masumu ejali senayo na ekulusu makila mayo masopana kipona biso nguya ya kolimbisa masumu ejali senayo nguya ya kolimbisa masumu
sumu ejalise nayo na ekulusu makila mayo masopanaki pona biso nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo tika lelo toyembela kolo tika 2, 3 tika lelo toyembela kolo pona pasi amonaki pona masumu mabiso bato kolo akufaki tika lelo toyembela kolo pona pasi amonaki pona masumu mabiso bato kolo akufaki na ekulusu mabiso nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo nguya ya kolimbisa masumu ejalise nayo. Nde tosilisi première partie na biso tosengi modérateur aya po ete asala suite ya programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu
Lelo tozali na mokolo ya lundi, le 17 août 2026. Tolandi mateya epesameli biso na révérend Disasi Ngoma, ye azali pasteur, conseiller général na Inter-ISK. Ye atangeli biso mikanda miye. Exode 20 du 1er au 17e verset. Atangeli biso les 12 préceptes ya église. Pe asukisi na psaume 147, 1 à 7. Mateya oyo tozwi, tobomba yango pe tosalela po ete na mokolo ya suka ekoka kosunga biso. Lelo tozali na deuxième journée ya milulu na biso oyo tobandaki lobi dimanche 16 août. Date oyo tozali ko commémorer 25e anniversaire depuis disparition physique ya Papa Dialunga na Kiangani, Christ dans sa seconde venue. Deuxième chef spirituel, il y a Église Kimbangiste, puis deuxième né, il y a Papa Simon Kimbangu. Ezali chance pour Nabiso, famille, il y a 16 août, Oyo ezali constitué na 9 groupes. Oyo Mokonzi ya Boule, Papa Simon Kimbangu Kiangani a confié responsabilité pour la organisation ya Milulu Oyo. Et les 9 groupes, Jejeki, Bandoi, Inter-ISK, Mwanganisa, Orchestre Symphonique, Bankengi, Gaki, Paroisse ya Lyon, na Chorale Yangilima. Bisonde les 9 groupes Oyo to constitué famille à 16 août, Oyo to pesameli organisation ya Milulu Oyo. Lobi to zalaki na ba programme, ndenge to salelaki yango tina suka. Lelo ezali deuxième journée ndenge to bandaki yango na marche joyeuse. Point de chute ezalaki et résidence ya Mokonzi ya Boule. Na ndenge to présenter ba cadeau oyo to yaki na yango. Sika oyo tozali ko poursuivre ba programme na biso. Pe après to kobima libanda pona ko continuer makambo nyonso ndenge ezali prévu. Tozala concentré komata na biso na Yerusalemi ezalaka na deux missions, mabondeli pe misala. Testament ya Papa Dialunga na Kiangani depuis lobi lelo Mokonzi ya Boule abeteli yango lisusu sete. Soki totongi Yerusalemi te pasi na biso bayindo pona kosila ezali mobulu. Et voilà pourquoi tozali na obligation tango tomati tozala concentré na musala pona kotonga Yerusalemi tokozwa mapamboli pe nzambe akobosa na biso te. Yangwana mission automateli, donc une grande concentration esengami na biso po ete tosilisa milulu oyo nzambe asepela mapamboli ezala ya biso. Tokei na ba communiqué o tozali na yango. Communiqué à liboso ya service des finances. Au kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. To sengi na ba responsable ya ba entité nyonso ya famille 16 août. Baya kotika ba fiche ya évaluation ya ba cadeau na bureau ya finance sima ya défilé. Baye ba remplir nanu ba fiche wana te. Boleka na lombango nyonso na bureau ya finance po ete bo retirer ba fiche wana pe bo remplir yango. To sengi pe boya kotika ba rapport ya ntinsani entité par entité pona ko faciliter proclamation. Boye malamu na bino banso communiqué zali signé na révérend Avudile Ichei. Donc bande konyoso ba responsable ba entité oyo to remplissaki ba fiche à cadeau to kende ko déposer soki nanu to remplir te
tokende kozwa yango po ete epesa retard te na proclamation. Ba responsable ya bantité ya Jejeki ba fiche na bino commission esi a retirer yango ezali na table d'accueil kuna. Donc bo se diriger na finance te ba responsable ya bantité ya Jejeki ba fiche na bino déjà ba retirer yango ezali na table ya accueil esika commission azali bo leka kuna po ete bo retirer yango bo remplir po epesa retard na musala te. Esengami pe na ba responsable nyonso ya Jejeki ya Angola bokutani ezali pe na esika ya mesa kaka ya commission pona lisolo na bosenga ya président national ya Jejeki Angola bokutani esalema na sima ya mateya pona kobongisa ba biloko nyonso oyo etali musala tomateli awa. Tozali na communiqué ya bandoi nyonso bobengami bokutana na tribune na sima ya honneur ya mokonzi ya bule na tina ya une communication très importante oyo etali bino pe musala oyo tomateli awa na Eluselemi. Communiqué oyo ezali signé na Papa Simon Kimbangu Nzuzi, président général. Tozali na communiqué ya aumônerie na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tozali koyebisa na ba aumônier civil ya bakengi ete lobi mardi 18 août 2026 tokutana na tribune sima ya mabondeli pona kobongisa likambo na biso moko te azanga totombeli bino boyei malamu na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Communiqué ezali signé na président général révérend Mvutu Kazola Viki. Tozali na communiqué ya Kinzungidila Luzaisu kwa besi Kinzungidila ka Eluselemi diampa maata 18 village. Landi la bisalu biantungulu a Eluselemi biena yeto biobio bito avewa kwa nzambi eto biantungulu abisinsu site historique. Sedieto Dianlongo tata Mfumanlongo Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Vele Lantino Amintinu Bokele Nkangu wa Onsono wa Kinzungidila Mukwiza Kuntinsani ya Ngolo Yekala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 26 août 2026 muola ya 14h juste vantadisi ayani mosi nzambi eto mumu nkamba tata Mfumambanza mfumu yisu ya nivo voka tutungi di Yeluselemiko mpasi zeto kazilendi manako nkulu undia fuafua kanti kadiambu dianiko beto bisiki nzungi dila mbote to adiantimi andudi mpasi to yangi di kantinu eto ntiluluzani za lungana ngeye kwa sina diambu ngeye kwa sina diambu tuku zayavo kukosi mputa ina yako ngizulu ya mbote. Communiqué signé na président général Mayamon Nando Funtu Pasteur. Tozali na ba communiqué nécrologique. Famille Mulumbi azali na mawa ya koyebisa lingomba liwa ya mama Udiwa Wenze akufaki na mokolo ya jeudi le 13 août 2026 na hôpital ya Yanda. Programme ya bokundi ezali boye. Suite ya délégation ya famille oyo bakoya nde ebembe ekobima na morgue ya Gombe Matadi lelo lundi le 17 août 2026 pe bokundi na malita ya Ngombe Kintsuka yemo wei azalaki mwana ya Jeteki pe responsable paroissial ya Afki ki Nganji Samba secteur Ngudi territoire Gungu province ya Kwilu. Sango oyo ekomela bandeko nyonso ya bapende pe ba volontaire ya Bandundu Kasai. Tosengi lisungi na mabondeli communiqué signé Papa Mulumbi Guy Sasa Deli chef de famille. O kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu MSSK ezali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba
ke tokufeli papa surveillant na kombo ya papa Malako. Ye azalaki chef de poste ya Nkandiabola D. Mosali na hygiène, mosali na mémorial, mwana ya Grand Équateur. Nzoto ezali kokundama lelo lundi le 17 août 2026. Boyeyi malamu communiqué signé MSSK. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu, ngai mama Rachel navandaka na Lukala na kufeli mwana na ngai ya mwasi na kombo ya mama Matondo kwa Nzambi. Atika kibiso uta mokolo mwa le 7 août 2026 na hôpital ya Ime Kimpese. Nzoto ya mowei ezwami kaka kuna na morgue ya Ime. Programme ya bokundi ekopesa mela biso sima. Sango oyo ekomela mama Nkinda Julienne na papa Thomas bavandi na ndimba nkenge. Benongeti vingela twasala programme. Tosengi lisungi na mabondeli ngai wa bino mama Rachel scout kimbangiste na Lukala. Munkumbwa seye mwana e mwanda velela beto tata Ndoma Masamuna ye tata Tedi kuvata diankondo kwila. Twena yensangu za mafua bangudi zeto bakele yenkumbu ezi. Mama Menge Lukombo ye mama Mbangi Alice bau bakele zingila kuvata diankondo kwila. Mafuamena kunzo akiozi programme yena ebu. Vendredi le 21 août 2026 nitu sizavaika munanzo akiozi ye kwenda kunkondo kwila. Samedi le 22 août 2026 nziamunu kuvata diankondo kwila. Nsangu zizi za luaki la tata mwana kuvata diankamba kwa tata Baseila Simon, tata Henri Maswekama ye tata Leon ki Silumeso. Poro Ezema Kungombe Kinsuka, tata Mfunsu Montpol ye bakundi bame Kungungu Kimbanda. Mazele Fono Papido Kungunga Masuza. Dibaki ye bakundi bame baonsono. Yimomo kaka makele yamu mukulusonga ngizulu ya mbote. Mono tata Ndoma Masamuna Tedi. Oyo ezali ba communiqué tozalaki na yango. Sika oyo toleki na bopesani mbote. To sengi na faki azala prête. To sengi na basali, na ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC, pe ya PNC, hommes et femmes d'affaires, botele mabanso, tope sabino mbote. To sengi na bandeko na biso ya mangomba mususu, balongwe bipai na bipai, ba ye pèlerinage awa na Yeluselemi, pe bazali na biso elongo kati na tempelo, na losambo ya lelo, botelema tope sabino mbote, tozali na liste awa, oyo ezali ba recommandation ekomeli biso. Monsieur Ngwema Landu Chiko, fonctionnaire de l'État ya ministère ya justice et garde des Sceaux, papa telema tope sa yombote. Tozali na recommandation ya madame Kremilda Adelmira Batista, journaliste ya chaîne nationale ya Angola, radio nationale Angola, na suite na ye ya une personne botele mapoete tope sabino mbote. Tozali na papa Sion Nzobadila Michel, ye azali catholique na Brazzaville, accompagné na papa Binsangu Gabriel botele mapoete tope sabino mbote. Tozali na recommandation ya papa Mbombo Mubiai Celestin, ye azali sympathisant pe maître avocat telema poete tope sayo mbote auti na mboka Kinshasa. Tozali na recommandation ya papa Ndombele Abraham, sympathisant yepe auti na mboka Kinshasa, papa telema tope sayo mbote. Tozali na
recommandation ya papa Nkunku Lukimbansi Ladio telema topesa yombote. Papa Mpanzu Matis et mama Ngoma Matis botelema topesa bino mbote. Tozali na recommandation ya papa to mama Mpoilo Mami yazali no kimbangiste ya église Chapelle des Vainqueurs telema topesa yombote. Recommandation ya papa Mambiko Patrick yepe azali no kimbangiste témoin de Jéhovah na mboka ya Brazzaville papa telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya papa Kalenda Garcin secrétaire académique ya Université Simon Kimbangu ya Likasi telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya papa to mama Yango Mowenza Kamila infirmier au centre hospitalier d'Amer ya Kinshasa telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya papa Mwambilwa Mulimanji capitaine na Nord Kivu telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya monsieur Ngoma Pambu Tony directeur administratif et financier ya commissariat général à l'énergie atomique CGA na centre régional d'études nucléaires de Kinshasa Krenka telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya papa Kalume Abdallah Shabani chef état-major général administrateur Nord Kivu na Beni telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya monsieur Antonio Manuel Kia Suissa agent ya service de migration papa telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya papa Kalamba Stevie ye azali no kimbangiste telema topesa yombote. Tozali na recommandation ya mama Lamborel Liliane ye auti Belgique na paroisse ya Bresse na Liège telema topesa yombote. Pe papa Sanga Ndombasi Emmanuel chef coutumier auti na Mbanzangungu botelema topesa bino mbote. Faki. Pesa ba papa na ba mama na bisombote okombo misatu ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Merci bo fanda na bino. Tosengi na bandeko na biso oyo bandimi touti bipai na bipai oyo tomataki na fête oyo ya le 16 août. Bimbangi eze ebele oyo ezali enregistré même na butu bino nyonso botelema poete topesa bino mbote. Tosengi pe na bandimi nyonso ya le 4 camps ya Mbanza awa ba choriste ba protocole ba scout ba croix rouge ba membre ya MSSK service d'hygiène batambwisi ya misala kati ya Yerusalemi ba responsable ya réseau ya distribution d'eau ba responsable ya service d'électricité elongo na batu nyonso oyo balandelaka bino botelema poete topesa bino mbote. Tosengi pe na bandimi nyonso oyo ya section Kamba botelema topesa bino mbote. Tosengi na tata médecin directeur général ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikyunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé papa de Lungana na quartier Mama Mwilu Kamason botelema banso topesa bino mbote. Elongo na ba collaborateur na bino nyonso ba médecin ba infirmier personnel administratif na personnel technique botelema topesa bino mbote. Tosengi na mama conseillère résident ya ba ECK awa na Nkamba atelema topesa ye mbote elongo na batambwisi nyonso ya ba bitelo na biso botelema. Tosengi na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botelema topesa bino mbote. Tosengi na bankengi banlongi baselo botelema topesa bino mbote. Tosengi pe na ba mama veuve ba mama mafola botelema poete topesa bino mbote. Faki.
topesa bandeko na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci bofanda na bino. Tosengi na bandeko na biso baye kolina école biblique siko tozali na 179e promotion pe banso oyo balekela na etelo ena batelema topesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono kwa mandombe écriture négro-africaine botelema po ete topesa bino mbote. Faki. Pesa ba papa na ba mama na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Merci bofanda na bino. Tosengi na batata pe ba mama pasteur, ba pasteur des cellules, des postes, des sections, des communes, des territoires, ba responsable des mouvements, associations et services na niveau ya commune, na niveau ya territoire, na niveau ya division unique, pe na niveau ya province, ba secrétaire pe ba inspecteur provinciaux, bino banso botele mapwete topesa bino mbote. Faki. Pesa batata na ba mama na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Bofanda na bino. Tosengi na ba responsable des mouvements, associations et services na niveau ya nation, ba directeur de département, ba responsable et cadre ya centre de formation professionnelle ya Nkamba Nkandiabola, secrétaire, comptable, évangéliste à Ville-Sainte, Botele Mabanso Tope Sabino Mbote, Tosengi na papa directeur général et imprimerie Kimbangiste, na ba personnel nyonso administratif et technique, Botele Matope Sabino Mbote, Tosengi pe na ba responsable des mouvements, associations et services na niveau général, Botele Mapote Tope Sabino Mbote, Tosengi na ba responsable ya bitelo minene na biso, école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, ba responsable ya ba université na biso, ba responsable ya faculté de théologie à Lutendele, botelema bino banso tope sabino mbote. Faki. Pesa batambwise na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Merci bofanda na bino. Tokomi sika oyo na bankolo fete ndenge tolobaki yango fete oyo ezali coordonné na famille 16 août oyo ezali bimvuka 9 na yango
tosengi na ba choriste, ba instrumentiste, ba membre ya les 9 groupes oyo totangi botelema po ete topesa bino mbote. Tosengi pe na bana, les enfants qui ont accompagné les parents à cet événement, ba époux na ba épouse, ba membre de soutien, ba membre d'honneur oyo ba accompagné biso na milulu oyo botelema po ete topesa bino mbote. Tosengi pe na ba responsable ya ba bimvuka oyo les 9 na niveau communal, secteur, territoire, ba aumônerie, ba division unique, botelema banso po ete topesa bino mbote. Faki. Pesa batata na ba mama na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Merci bo fanda na bino. Tosengi na ba responsable ya famille 16 août les 9 bimvuka oyo na niveau provincial, niveau national, pe ba membre ya direction générale, ba conseiller, ba secrétaire, ba dirigeant, ba vice-président. Botele mapoete tope sabino mbote. Faki. Pesa batambu isena biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Merci bambuta boke fanda na bino to komi na suka ba chef de famille likambo nyonso ezalaka na mutu. Alors les 9 groupes ezalina ba oyo mokonzi ya bule apona oyo batambu isaka ba bimvuka oyo ba président généraux na ba délégué na bango na ba oyo bazali indisponible tokotele misa bango to sengi na jejeki papa diacre Lutonda Maya papa Natose telema poete topesa yombote epa ya bandoyi papa Simon Kimbangu Nzuzi papa président général telema topesa yombote na inter ISK tozali na diacre Muyakani Makuiza Viki papa président général telema topesa yombote epa ya bankengi tozali na révérend Mvutu Kazola papa révérend telema topesa yombote na orchestre symphonique tozali na diacre Kikavanga Lulundakio telema topesa yombote na paroisse ya Lyon tozali na révérend Wasumbwa Nguvulu Rodi papa révérend telema topesa yombote na Gaki tozali na révérend Ndombasi Masidia Vingi papa Jacquemin telema topesa yombote na Mwanganisa tozali na révérend Samba Diato Antoine révérend telema topesa yombote na chorale Ngilima tozali na mama Longi Zebe Chantal vice-président, maman général, maman telema topesa yombote
et tomoni pe ba président généraux ya nef bimvuka oyo tozali bien accompagné na ba président généraux ya ba mouvement tozo komona Afrique kuna na ba oyo nyonso bozali présent bo accompagner ba ndeko na bino botele mapwete to pesa bino mbote faki. Pesa bakonze na biso mbote okombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Merci bakonze bokoki kofanda na bino na kanisa to komi na suka ya salutation ndenge tolobaki yango lelo ezali deuxième journée to bandaki na marche joyeuse na ndenge to komi na niveau oyo soki to bimi libanda. Qu'est-ce qui est prévu? Lelo ezali défilé ya bakado. Mukolo oyo to pesaka bakado. Donc bakado nyonso bisika ezali to disponibiliser yango déjà ezala prêt pour être to défilé yango liboso ya mokonzi ya bule. Alors toko défilé ndenge nini? Il y a un ordre oyo toko respecter pour to éviter ba bousculade ndenge emonanaka. Donc to simba ordre oyo biso babimvuka toye po ete likambo na biso esalema malamu. Mutu akobanda défilé oyo ezali mwanganisa. Donc ye mutu akozala chef de file. Donc liboso mwanganisa, soki mwanganisa aleki orchestre symphonique akolanda ye. Na sima ya orchestre symphonique ngilima akolanda orchestre symphonique. Après ngilima paroisse ya Lyon akolekana bakado na ye. Après paroisse à Lyon, Bandoyi, bo se préparer bo za la sima ya paroisse à Lyon. Après Bandoyi, toko kende na Inter ISK. Après Inter ISK, Gaki akolanda, toko kende na Jejeki pe Bankenge bakosilisa. Na zongeli mwanganisa akobanda, suivi na symphonie, toke ngilima, paroisse à Lyon alandi, Bandoyi bakei, Inter ISK, Gaki, Jejeki, pe bakengi bakosukisa. Natina wana, tolobi yango bo apprêter déjà bakado ezala prêt, pona ko éviter bousculade to respecter ordre oyo, po likambo ezwa bisongonga ebelete. Soki phase ya défilé bakado esili. Ntinsani ezali lobi to bandaki, félicitations na biso oyo to s'exécitaki. Automatiquement tango ntinsani bandi, nzambe asepelaki. Mais oyo to salaki ezalaki kaka coup d'envoi, lelo ezali deuxième journée. Oyo nyonso etikalaki, oyo nyonso ezali ba envoi esalemi. To kangisa yango pour que to traîner ntinsani ezala académique. Na ngonga ya muke, to bimisi nyonso oyo tozali na yango po to perdre temps ebelete. Donc lelo ezali jour ya musala, to sali défilé ba cadeau po to remplir dépôt ya papa pe ntinsani ezala makasi po ete point de chute na biso ezala malamu lobi tozwa possibilité ya kopesa nzambe na biso temps ya ko clôturer milulu oyo. Na kanisa to komi na suka toko benga papa secrétaire ya ville sainte aleka liboso po na suite ya salutation.
Na kombo ya Nzambe Tata, Nzambe Mwana pe Tata Molimo Santu, tozali kaka na esika ya kopesa na mbote. To bongisa mabongo to pesa bambuta. To bongisa mabongo to pesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Merci Bambuta beaucoup na bino ko fanda to sisi bango na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santu peto bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo lundi 17 août 2026 maitoyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi botongi nkamba petolo na tobokola misala ya nzanza longa malamu biso nyonso tobundela po ete to éviter échec na le 12 octobre opération $5 ya suka sanza pensinsani ya batata na bamama ya premier dimanche du mois tozala déjà ya kobongama affiche ezali déjà disponible batambusi malamu toleka déjà na cabinet po ete to récupérer bafiche ndenge tolandi tango tokobima libanda yambo honneur ya papa sima honneur ya papa défilé ya faki na bandeko basiro exercice remise de cadeaux. Si ma remise de cadeaux, opération 3000 francs et Tsinsani suite. Natango tokobanda Tsinsani, to éviter distraction. Par président généraux, Olimbi Sabiso, avec tout le respect que nous vous devons, Bozala Pembeni Yabana Nabino, Lobi Papa Luki Bino, ata président moko amonana kite malamu tovanda ka isika bana na biso bazali pambate tout peut arriver. Lobi mardi le 19 août 2026 mabondeli na biso ekozala na 9h30 kasi liturgie ya culte matinal Lobi, soki tokosala molende, remise de coupe pe ekosale makaka lobi. Ndenge touti kolanda na ba communiqué, tozali na ebembe ya papa surveillant, kuna na yanda, ezali pe kokundama kala mingi te, natina wana, tosengi na bandeko na biso ba flitiste, toko kakobima sikoyo tokoma na mwanzo kienga pambate ebembe esi elongo deja na yanda bazali kokende deja po bakende kokunda yango na banza maye o tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi okombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu pe tosongisi maloba na faki.
Sama
Na kombo ya Nzambe Tata ya mwana pe Tata Molimo Santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo nde pona kowelela ngonga toboyengi moderateur ya fête okoka komela biso na oesika. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu sika oyo to komi na ngonga oyo famille 16 août tozali na mot de circonstance na tina ya molulu oyo mokonzi ya bule apesa biso na yango tosengi diacre Ndeka oyo azali désigné na famille poete a ya ko pesa biso mot de circonstance. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, fondé en Kamba le 6 avril 1921. Maloba ya libota ya la grande famille du 16 août et Sangisi, Jejeki, Gaki, Bankengi, Bandoi, Interieska, paroisse à Lyon, Ngilima, Oeski, Pimwanganesa, Ipaya Tata Mokonzi ya Bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, au mokolo le 17 août 2026, Oyo tozali kokanisa 25e anniversaire ya bokabuli ya nzoto ya Papa Dialunga na Kiangani Salomo. Na kombo na Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Ya yambo tozongisi matondi mingi na ndenge ya bolingo okolakisaka biso tango na tango. Atako mabunga na biso ya lolenge na lolenge ozali kobatela biso kaka mpoete maye ozali na yango kati na bilaka topesa yo maboko. Mingi tozalaki na bango na mobu ya 2025. Lelo oyo na 2026 bazali na biso te. Okanisela bango na manso basalelaki yo osepelisa bango na bokonzi na yo ezanga suka. Lelo yo lingomba ekoki 605 ans.
Biblia elakisi biso na Genèse chapitre 5 versets 3 et 6 likambo ya ntsasila kati na Seth et Enoch. Kotala mokili mpe na kati na lingomba kimia ezali te. Bitumba epai na epai, kowelana, kobomana, nzala kutu koloba te. Matei ya lolenge nyonso ezali kopesama, kasi toboyi na biso kobongwana. Lolenge oyo olingeli. Papa, na 1921, obongolaki ndika ya kopola ekomaki ya sukali. Pona kolakisa biso monene ya bonzambe na yo. Na mibu mileki, ozalaki na lolenge na yo ya kosalisa misala. Kasi lelo oyo okomi kosenga biloko ya ndenge na ndenge mpona botongi ya Yerusalemi, ndakisa mituka ya ndenge na ndenge, bandaku mpe bongo na bongo. Kasi crise ekoti makasi kati na mokili, lokola tolingi kotosa malako na yo te. Bikateli ya makasi mpe ya minene kati na lingomba. Na nyonso wana papa, kanisela mpe bongisela biso. Tokokisela yo yango mpo biso nyonso, mapamboli enokela biso lokola mvula. Papa, na milulu minene ya le 16 août 2026, isengelaki mituka bosengaki kati na biso nde etandami liboso na yo lokola mayebo, kasi talakaka moyen te. Batelaka mpe pambola biso tozwaka tango nyonso mpo tokoka kosepelisaka yo tango nyonso. Pesa biso kimia na yo, kasi na lolenge ya mokili te, mpo tokoka kosalela yo, okokisala biso bilaka na yo, na kombo na Tata, Mwana, pe Tata Molimo Santu. Amen. To tonda liloba oyo, famille ya 16 août et siliko pesa na kombo misato ya bule. O kombo ya Tata, Mwana, pe Tata Molimo Mosantu. Toko senga na représentant ya Ville Sainte a continuer programme. Na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu, na tina ya mayematadi fiche ya $5 nde na lotomo ya papa, tosengi na Reverence Urbens o komela biso na oesika.
kombo na tata mwana pe molimo centre na lotomo ya tata mokonzi abule tozongi lisusu pona ko limbola procédure nini tokosalela opération $5 oyo tata mokonzi abule asakolaki mikolo euti koleka pe papa pesaki biso passage biblique ya Exode 30 verset 11 à 16 tolimbolaki yango na mwa molai pe na mozindo makambo nyonso ezosalama na kati ya lingomba na biso ezali ya bilaka ndenge nzambe atambwisaki Israel ye wana kaka nzambe ye kotambwisa biso nekeke oyo ya mine esengeli na biso kozala fier ya kozala bakimbangiste pe oyo nyonso nzambe na biso azosenga pe azoloba na biso totosaka yango pe tosalelaka yango oyo nyonso akosenga topesaka e na bongo ntango ye asepeli biso tozwi mapamboli donc epai na ye esheke ekokomonana te ntango ye alobi ntango ye asengi yo mwana na ye sala manso otosa opesa pe okokisa po ete ye soki asepeli biso tozwi mapamboli e tolobaki ete kuna na bayuda ntango bawuti na Egypte bazokende na mokili elaka na ordre ya nzambe apesaki yango na Moïse oyo aponaki lokola kapita ya kobimisa bana Israeli na bowumbu tango ozosala recensement instruire ye salisa recensement donc nzambe azali administratif grâce na instruction na ye nde toyeba motuya ya bana Israeli ndenge babimelaki pe makambo nyonso ndenge tomonaka yango na les 5 livres à Moïse oyo babengi le Pentateuque salisa recensement mais tango ozosala recensement senga na mwana nyonso Israel nzambe moto azosenga na mwana nyonso Israel sekele mitano 5 grammes ya mbongo alaki na tango wana pona makama vous protéger pena batela bino bomoi na bino protégez votre vie pe na yango nde na kokaniselaka bino sans souvenir de vous donc na ba acte d'amour oyo tozali kopose yango nzamba azali kokanisela biso yango tozali koatire attention na ye pa na biso akipe biso atala biso tango yo makambo ya nzambe okipaka te papa senga boy yo kuna ozalaka te aloba boy otosaka te liso na ye pe mwa ye tala yo etala ngai eza te me tango ozotosa azotya yoka mwana na ye ya bolingo yango biso pe na tango oyo tozali kokende na bilaka tozali 4e génération papa alobi 5e eza te pe asengi biso kaka ndenge eza na Bible $5 na yango procédure ezali boye papa alobi chaque mois donc sans annonce renouvelaka alliance na yo to renouvelaka recensement na yo ekobanda kopesa makaka versement na yango bien sûr na date oyo ekobanda kozala nsensani ya batata na bamama c'est-à-dire na premier dimanche ya mois mais po ete encombrement ezala te mokolo ya yenga wana bazwa ntango mpe akosala misala mosusu nde papa asengi ete bafiche epesama deja banda lelo lokola bamosusu deja babandi koya kozwa na kabine bandimi net na bacentre ville Kinshasa Congo central bien Matadi esika baselule ezali bapesa na baselule to na baparoisse paser ya paroisse apesa na baselule na ye mondimi azopesa malembe azokokoma po papa alingi traçabilité kombo ya moto nyonso ekoma na nkamba ayebana na kombo na montant ya apesi na total général ndenge paroisse apesi ezali fin moko spirituel na yango fiche ezali disponible na cabinet baye baza présent awa bakokozwa ebele déjà bazwi mosusu tokokotisa ngo na système numérique esika bazali mosika bakobimisa yango bapolycopie yango pe badistribue na bachef de cellule to bapasser ya baparoisse nde ezali boye kuna bakomi fiche de contribution $5 du mois 2
Donc yo motambo sokokoma sanza yango, sanza par exemple ya août to ya septembre 2026 oyo tozali. Numéro babandi kokoma 01 ti na 30 fiche ezali na 30 cages. Nom du croyant, c'est-à-dire combo, nom, poste, nom, prénom, et entité ecclésiastique, c'est-à-dire paroisse naye, lokola tozwa Kasavubu. Montant $5 naye akomi wana. Nde na se feta. Esika date yango esalemi lokola o ezali koya ekozala le 6 septembre. Atako boko ko verser déjà le loto lobby, mais date po ezala uniforme na ba fiche nyons boko koma mokolo ya versement, bien qu'anticipé déjà. Bo anticiper mais date ekozala oyo versement ekopesa malokola pona sanza oyo tozali tokopesa ngo le 6 septembre. Fête à Nkamba par exemple le 6 septembre 2026. Les responsables de l'entité Mukambi oya paroisse azali wana akosigné. Nde wana par rapport na fiche ntsinsani ya batata na ba mama po ete makambo etambola malamu na baye bazali mosika basala ngo na ba secteur na baye bazana na ba centre ville lokola Kinshasa Matadi to Braza to nani basala ngo na ba paroisse pour permettre maintenir ces l'opération 5000 ou azwaki tango tako ke na cellule aya ko pesa lango na paroisse po bakozwa même 10 à 20 minutes ba retardateur ba ko pesa pe mese ko chama pour na compilation sala masadir ba versement ya ba cellule ba kende kotika na paroisse to na comptabilité ya paroisse na mokolo wana nde soki 20 minutes ou bien 25 esili nde ba kote na ntsintsana na batata na ba mama. Ntsintsana esalama na ba paroisse ezala na ba centre ville na ba mboka nde na ba secteur soki esalami na ba secteur to na ba paroisse nde na sima lundi eke déjà na commune pona baye baza na ba commune pona baye bazali na ba territoire paroisse to secteur atindi yango na ba na territoire mardi atindi yango na province et province mercredi atindi yango na 16 international na Nkamba na nzela cabinet. Les deux opérations bien sûr. Na kanisi batata pe ba maman wana ba précision tozalaki nango pona kopesa par rapport à opération $5 pensentana batata na ba maman. Donc ezali deux opérations différentes mais nyonso ekosalema to versement nango mokolo moko. $5 ekoya na nzela mosusu ntsinsani pe ekoya na nzela mosusu nde komi na cabinet bapesi yango na papa conseiller direct nde na tour na yake kopesa rapport na tata mokonzi ya bule e na lotomo ya papa awa namoni bakomi na se ya fiche. Notez bien, l'argent de cette opération est à remettre au révérend Urbain Solengue Bernard, conseiller principal au cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, chargé de l'évangélisation et mission de l'Église. Joignable au numéro plus 89 74 81 640 plus 83 27 49 322 plus 97 82 71 285. Donc wanande ndenge mokonzi abongisi programme na ye e nantina na botongi kaka Nkamba Yerusalem po nyonso wana ezali na cadre ya baka pona kotonga Nkamba Yerusalem d'une manière accélérée. Batata to apaki ntsinsani ekosalama ntsinsani international donc mokili mobimba pona kosomba bateau de pêche ekozala bongo vendredi oyo le 21 août 2026. Nde ntsinsani mosusu ekosalama ya mois de septembre le 25 septembre 2026
pona ko renforcer kaka bosombi bateau de pêche. Nde papa sengaki pe na biso batata $20 lisusu pona ko renforcer opération bateau de pêche. Po soke sombami e ko renforcer makambo ebele pe ba jeune bakozwa misala ebele. Yango ezosala force ya église kimbangiste, ezosala fierté ya tata mokonzi ya Bule ete na règne na ye na manda na ye makambo minene ezali ko salema en dehors ya ba construction ndenge tozali komona ba ezobima lokola ba mayebo pe ba mituka ndenge ezali ko mama deja basomba ke maswa to mona ke bambiso ya reverendum yaki nango soki ya batata pe sombami e ko renforcer lisusu makasi nde batata tala maye na bopesa ni mbote faki tomi bongisa mosola kwa se ye mwana ye tata mwana velela tulombele kwa l'interim kintwadi ye mbuta za onso no basalanga ku kabine kya bundu fulu be onso no biluvo ma beto mpangisa no mudi bundu tolovana kya mbote faki bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela pambuta tulendele kutovwana musola kwa se ye mwana tata mwana velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya wonso no bilu vuandiri tutelama beto mpangise no mudi bundu tolovana kya mbote faki pika twakubike no moko twavana moni mepasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela bambuta tulendele kutovwana musola kwa se ye mwana tata mwana velela tulwe kiva kikada kya nsuka intango tutelemesanga sedeto twena kintwadi ye sedeto wanzambeto tata mfumu ambani wengisi tata nsongya nzila sidi ditosi sulomu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukala nkengidi tungisi yenviengisi a Yerusalemi yani pe watambula mbebe ya kusisonga ngazisi ke tata mfumu longo mfumu dibundu tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tauvana kia mbote faki
Pika tokubikelo moko tovana kumbwa se. Tulendele kutovwana. Sedeto beto bana bakutukulombelo bakafulu watu sikidikisa. Nsambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozo lelo tozana date ya le 17 août 2026
oyo tozali kokanisa mayemale kaka na 2001 elonga ya papa Mfuma Mbanza to papa de Alunga na Kiangani na date ya le 16 août pardon. Pamba te bana ye moko na tongo oyo sima ya elonga ya papa de Angenda pe papa Kisolokele bizaleli na biso ezala ya mondimi pe tolinga te moninga oyo azali kokweya otika ye kaka ndengo na akweya kolamusa ye na kondima pe tomipesa mingi na botongi Yerusalemi yango ete aya botoyaka na Yerusalemi makambo mibale mabondeli pe misala biloko nyonso to makambo nyonso mibale wana esengeli totosa yango ngonga ya mabondeli tozana kati na mabondeli na ntango ya misala ye papa de Alunga na lobi ete tozalaka na distraction te na ntango ya misala ezala na mabondeli tozalaka na distraction te mateya papa de Alunga na de yango wana pe botongi ntintsani ndenge alobelaki yango ndenge toza komona bikateli ya ndenge na ndenge nyonso wana eza na recommandation na bango papa Simon Kimbangu Kianga na lobi ete tozala bana botosi koloba ete totosa maye nyonso wana maloba na ye papa de Alunga nalobaki na Kikongo oyo toyebi Lingala te Kikongo toyokaki yango malamu pe oyo toyokaka Kikongo te ndenge papa de la ville chargé à pardon papa Sylvain chargé à évangélisation ndenge ayaki kolembolela biso yango na Lingala na banzaki biso nyonso tolandaki malamu lelo nde tokomeka kosala musala lobi tosalaki malamu te oyo toye nango eloba nango papa de Alunga na lobi na message na yeke soki oyebi eke mwalomeya wana obongisaki yango po te etonga Yerusalemi kozonga na yango te pe soki batindaki yo bapesaki yo mwa eloko mpona botongi Yerusalemi ezala mbongo ezala materiel esengeli okomisa yango lelo tokokontinue musala na biso toyebiki toza na remise de cadeau pe tokokontinue musala na biso ya botongi banzembo mibale oyo toyembaki lobi lokolo ezalaki na Kikongo tolobaki eke ekoyembama na Lingala yango tokosenga bandeko na biso ya jujiki yembela biso banzembo nyonso wana mibale na ntina ya instruction ya papa de Alunga na atikali kopesa biso banza eke banzembo yembamaki lobi kasi lelo na message na ye ba message nyonso eza na kati na nzembo yango nde apesi biso tozala bana botosi tolakisaki mondimi na biso ke tozali Simon Kimbangu jijiki diambu ye bata mase yengo zingudi tutunga Yerusalemu
Bakataba mama nanga boyika mpiko kosilisa misala iye batikela biso na tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele ete bilaka bilongana na bikeke bileka batongaka Yerusalemi na pasete milongo Nzambe akaniselaka bango olingo mpe boyokani nasengi bana nanga Yerusalemi Nzambe akanisela biso batata ba mama nanga boyika mpiko kosilisa misala iye batikela biso na tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele kwete bilaka bilongana na bikeke bileka batongaka Yerusalemi Nzambe akaniselaka bango olingo mpe boyokani nasengi bana nanga Yerusalemi Nzambe akanisela biso oya toto makamba na bengi bino oya toto makamba na bengi bino oya toto makamba na bengi bino toto makamba na bengi bino oya toto makamba na bengi bino oya toto makamba na bengi bino mabota masoma mokili solo makoya kozangana mabota masoma mokili solo makoya kozangana na Yerusalemi kokumisa bokonzi bwa likolo oya ni totonga yango abana botonga yango mabota masoma mokili solo mabota masoma mokili solo na Yerusalemi bokonzi bwa likolo oya ni totonga yango abana boya totonga oya toto makamba na bengi bino makamba na bengi bino toto makamba na bengi bino Kongola Kongo Kinshasa Brazzaville Kongo boya ni toto makamba Yerusalemi bilaka bya batata bilongana abana boya toto yango Kongola Kongo Kinshasa Brazzaville Kongola Kongo Kinshasa Brazzaville boya ni toto makamba Yerusalemi
Toto makamba na bengi bino ya. Toto makamba na bengi bino ya. Toto makamba na bengi bino. Afrika yebete bomengo balikolo epesa mela yo. Afrika yebete bomengo balikolo epesa mela yo. Awa na Kongo Kinshasa kama Yerusalemu elema yaka na kamba. Afrika yebali bula lipesa mela yo. Yo Afrika sosola libula lipesa mela yo. Yo Afrika sosola libula lipesa mela yo. Afrika boyani toto makamba. Boyani toto Yerusalemu. Afrika yebete bomengo balikolo epesa mela yo. Afrika yebete bomengo balikolo epesa mela yo. Awa na Kongo Kinshasa kama Yerusalemu elema yaka na kamba. Afrika yebali bula lipesa mela yo. Yo Afrika sosola libula lipesa mela yo. Yo Afrika sosola libula lipesa mela yo. Afrika boyani toto makamba. Boyani toto Yerusalemu. Ya toto makamba na bengi bino. Ya toto makamba na bengi bino. Ya toto makamba na bengi bino. Merci GG Guy. Ngonga elikaki bino mukuse yango mususu wana boyekoli yango te. Me mama na likambo ndenge tolobeli yango. Tolanda matei na bango misato ya bule. Banda papa kisolokele. Papa de alunga na pe papa de ngenda kuti. Oyo papa simoki ba unkianga na rubiete tozala bana botosi. Na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata Molimo Santo. Amen. Bika tokuike no moko twatonda lusiku muso tutambuli kwa sedieto muzola kwa seye mwane tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Sengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazaki koloba même elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango
bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda kamba alobi nini nani bakobimisa ngo Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazali koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko banani ya bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa Esa la se anali kwa damas. Acha. Esa la se. Yango eza usala tawo. Al. Besala la babo bando. Papa
papa Fumambanza, papa conseiller direct ya tata Molimo Santu, yende alakisi bongo elongi ya Nzambe Molimo Santu, toyebi ete lelo tozali bongo lundi 17 août 2026 oyo tozali bongo kokuna elonga ya papa Dialuna Yes, yes. Son. Yes, son. Yes, son. 1, 2, 3. Voilà. Yes, son. Yes, yes. Yes, son. Yes, son. Son. Voilà. Ok. Son. Yes. Son. Ok. Voilà, le lot ezali bongo deuxième journée. Tobandaki bongo na marche joyeuse tobengi carnaval nde biso panso toyokaki maloba ya Nzambe Molimo Santu mpe toyokaki maloba ya papa Mfumolongo papa Diangenda Kuntima nde lesambo ebandaki bongo na ngonga ya 3h na ntina ya koyela ngonga nde tata Moteya mokolo malelo atangelaki biso na Exode 21:17 ake na mibeko 12 ya lingomba mpe atangi psaume 147 ake na premier couplet ti na 7e couplet nde tolandaki bongo maloba ya papa Mfumambanza oyo atangisaki bongo elongi ya Nzambe Molimo Santu na mokolo mwa lelo tolandi mama na likambo na maloba na ye ya mokolo mwa lelo ezalaki bongo na nzembo ya bandeko na biso ya GGki ete azali kobenga biso toya totonga nkamba yango nde esika lipamboli na biso ebatami mpe yango tokorespecte maloba ya papa Dialuna na Kiangani Salomo ya bilei nowe atiki kasi maloba na ye komeka kokakola yango te ye alobi na biso ete totonga nkamba Yelusalemi mpo pasi nyonso tozali komona ekoka bongo kosila nde ngonga oyo bandeko na biso ya MSSK tomoni basekuriste tomoni bascout nyonso wana mpona lokumu bazali kobonga mpona kopesa papa Mfumambanza lokumu mpe nkembo oyo ebongi na ye toyebi ete lelo ezali bongo mokolo tokolakisa pamba te ngomba ya bule bamataka yango maboko pamba te mokolo ya bakado nde biso panso baye bakado eza mosika topusa bakado na biso mpona koleka nango liboso ya papa Mfumambanza nde tozali komona kuna na faki bazali bongo kobongama mpe ekipe ya drapo ezali deja point nde tozali komona mama
dirigeante pasi ye wana abongami mpona kopesa commandement mpe kuna na faki tomoni bongo papa mbaya nyonso wana mpona kokokisa kopesa nzambe lokumu pamba te asalaki biso na lolenge na ye mpo tokoka kokumisa ye abongi na lokumu. Voilà, tolanda lokumu mpe nkembo tobatela linyenya na bandeko na biso ya MSSK tolanda. Lukama bimvuka bya nzitusu lukumama lukandama ndi lumonso ye lubakala lubaluka ye kala kona ntinu nono lusungika longa vula bana fulu kono konikuka bungi kubamano lusufumuka ntindu lukandama ndi mukunda lukunda ntinu pungi anzitusu kwa tata noise lukulula kabu bya binati bya belele vala fulugeno nolo bimvuka bya nzitusu lubaluka kulumonso nolo munkumamanu andi atulu anzitusu pungi Voilà, touti kolanda lokumu mpe nkembo oyo uti kopesamela na papa Flamanza, papa conseil direct ya tata Molimo Santu en charge ya développement mpe ekonoma ya lingomba ye mokitango nyonso akotalisaka bongo elongi ya nzambe Molimo Santu na ntina ya bapaya ya ndenge na ndenge yango tomoni papa Flamanza soki omoni ye omoni mbala moko nzambe Molimo Mosantu nde na kopesa elobela papa Ferdinand. Matondi Maman Marie, comme vous le savez, il est exactement 17h passées de 57 minutes ici en Camp Nouvelle-Jérusalem.
où nous venons d'assister au culte de la deuxième journée marquant les festivités du 16 août 2026, où nous célébrons le 25e anniversaire de la disparition physique de Papa Dialongana Kiangani Salomon, deuxième fils de Papa Simo Kimbangu, deuxième chef spirituel, lui qui était gardien de la ville sainte, bâtisseur de cette dernière, et c'est lui qui accueillait les morts et les vivants ici en Camp de Jérusalem. Aujourd'hui, nous voyons le même rôle joué par Papa Fumambanza, Papa Andonza, qui nous a exhorté au temple de mettre en pratique les instructions de Papa Dialongana, avoir un amour vrai et sincère, sans hypocrisie, s'est concentré entièrement à la condition de Kamba Nouvelle-Jérusalem, prier sans cesse et faire tout travail avec volonté, engagement et détermination. Comme vous le savez, hier, on n'a pas réalisé grand-chose lors de la remise de Bimberekela. Aujourd'hui, nous avons assisté à la parade où le GGQ a remis son cadeau phare, une Jeep Pepin 9 de la couleur blanche à sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani, Ether ISK 450 sacs de ciment, le Bakengi et le concert, j'ai 400 sacs de ciment. Ça pour la construction d'un camp à Nouvelle-Jérusalem. Nous allons assister au défilé des cadeaux. Voici l'ordre des convenances pour le défilé des cadeaux. Nous allons débuter avec 1. Monganisa 2. Symphonie 3. Ngilima 4. Paroisse de Lyon 5. Bandoi 6. Ether ISK 7 Gaki, 8 GGK et 9 enfin Bakengi. Tout ça kopesa ordre ya défilé ndenge epesameli na organisation ya famille du 16 août. Bayi bakoleka liboso ezali bongo Mwanganisa bakolanda bango na symphonie ya misato Ngilima, ya mine paroisse ya Lyon, ya mitano Bandoi, ya motoba Ether ISK, ya Sambo Gaki, ya Mwambe GGK et enfin ya Libois Bakengi. Mama Révérende Hélène, Maman Safi, akolekela biso na micro pour la suite ya reportage na Swahili. Maman Safi. Merci beaucoup Papa Ferdinand ya solo bandeko balanti ngonga oyo nde tozali komona bangiste bangwana bazali koleka liboso ya Papa Fumambanza mpona kopesa lokumu ntembo na Nzambe pamba te ebongi na ye asalaki mokili oyo nyonso biloko nyonso na liloba kasi moto asimbaki ye na maboko na ye alobi tosala moto na lolenge na biso yango biso bikelamu na ye tokopesaka Nzambe lokumu ndenge mokanda ya psaume elobi na biso mabolongo nyonso egumbamela ye nyonso ezali na pema ekumisa nkolo yango tozali komona bandeko na biso bazali koleka mpona kokumisa nkolo pamba te abongi na lokumu nde tomoni faki baleki nsima na ye bandeko ya MSSK bazali kobongama toyebi ete lelo ezali bongo deuxième journée oyo esangisi famille la grande famille du 16 août okuna tokotanga GGK Bandoi Bakengi Mwanganisa Symphonie Ngilima paroisse ya Lyon pe Ether ISK nyonso wana bamati
lisusu asengi mai bapesaki evinu ya ngai mpe awa te yango mpe esalemaki ntango akomaki na mboka kenda asengaki mai amela azalaki na batemoin oculaire yango tokoloba ntango nyonso papa Fumambanza papa Mbenza Kianganya André témoin oculaire na maso mazali koleka yango tokolandaka ntango nyonso epai ya Nzambe Molimo Santu mokolo ya raconte akoloba papa Mbenza yo moto oyebi malamu makambo ya 5 mois wana azali bongo témoin na makambo nyonso bapapa ntango bazalaki ndenge baklasaki lolenge na bango bakotika biso lelo oya koloba bango bazali banzambe te papa Diangenda aklase alobi papa Kisoloke akokende liboso ngai nakolanda mbuta Kiangani yo moto kotikala soki Nzambe te nani akosala klase alinga mpe elandi ndenge sosola wana tomoni 5 continent bamwana bazali koleka 5 continent ya mokili na biso bamwana bazali koleka mpe nsima na bango tomoni ekipe ya drapeau tososola ntango papa Dialingana alingaki kochange programme asololi na papa Fumambanza papa Mbenza Kianganya André alobi na ye ngai nalingi nakende kasi koyebisa bapapa na yo te ntango papa Fumambanza papa Mbenza Kianganya azali kobima ye nakobima nakokutana na papa Diangenda na elongi ya mawa papa Diangenda tuye Mbenza likambo nini tino suka aye koyebisa papa Diangenda papa alobi na nga boye kasi papa Diangenda sepelaki te alobi na mbuta Kiangani toyokanaki boye te programme ndenge nasalaki yango mpe ekosalema mpe tomoni bandeko ya MSSK bangwana bazali koleka mpe alobi na ye azongeli lisusu programme na bango papa Kulutu akokende ngai nakokende yo mbuta Kiangani tokotikala na Lingomba pamba tayebaki ete ye nde nkolo Yesu oyo andimaki kokufa mpona masumu na biso yango ntango nyonso maloba na ye Nzambi zoyaka tumanga Nzambi kazoyangaki tantuko Nzambe asengaka bolingo pamba te ye moko nkolo Yesu azali ndeko ya bolingo wala ngonga oyo ezali boyo kaka bandeko ya MSSK bango nde bazali koleka lingomba ya nkolo Yesu ye moko papa Dialingana Kiangani atiki mikanda nyonso programme nyonso ezali kosalema na kati ya lingomba ezala bafuka bundu nyonso ezali mikanda papa Dialingana Kiangani akomaki mpe atikaki pamba te ye nde azali nkolo lingomba ya nkolo Yesu yango bandeko tozala na esengo pamba te tozali na nzela ya solo moto akosa biso te ndenge nzembo ya jeteke kolobaka bakosa bino te bokangama kaka na ngai wana ezali bandeko ka ya MSSK bango nde bapesemela mokumba ya kopesaka lokumu mpe nkembo mpe bangwana bazali koleka moto akosa biso te tokongama kaka na banzambe na biso wana maloba ya papa Dialingana Kiangani Salomo totonga Yelusalemi soki totongi Yelusalemi te pasi na biso ekosila te Yelusalemi ekotongamaka na mbongo ya bamaji te na mbongo ya pilipili mbongo ya makala yango Yelusalemi ezali kotongama papa Claudine
Matondi Maman Marie, deuxième journée de festivités. Après défilé des troupes d'honneur des MSSK et de la FAKI, nous allons passer directement au défilé des cadeaux. C'est l'ordre qui nous a été donné. Il y aura démonstration et exécution d'un exercice par les MSSK. Comme vous savez, ce sont les grandes journées. La naissance, la mort ou la disparition physique de nos papas. Comme nos papas ont toujours dit, ce sont les grandes journées ou les grands dimanches où le ciel est ouvert pour recevoir nos prières, nos supplications, nos actions de grâce, afin que Dieu puisse nous exaucer. Nous sommes en camp à Nouvelle-Jérusalem. Nous avons la recommandation de la construction d'une camp à Nouvelle-Jérusalem. D'ici 12 octobre, priorité de priorité, la construction de la cité Nzanzanunga, où la répartition a été faite aux différents mouvements, associations, services et plateformes, groupes, les provinces, les nations, chacune des structures servies confiées une maison du type moderne au chantier Nzanzanunga, où s'érige une nouvelle cité qui répondra aux normes internationales afin de recevoir les hôtes de marque de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangan pour l'accomplissement de la prophétie de Papa Simon Kimbangu de 1921. Kamba accueillera toutes les nations du monde entier. Voilà. Comme nous vous le disions, chers amis auditeurs et auditrices de la presse et information Kimbangis, vous qui nous suivez à travers le monde, nous venons de sortir de ce saint et imposant temple d'Inkam à Nouvelle-Jérusalem. Après le passage des troupes d'honneur de la fanfare Kimbangis et du MSSK, maintenant c'est l'exécution d'un exercice par les surveilleurs ici dans l'esplanade entre le temple et la tribune, où l'atmosphère est maussade. 18 heures passées de 10 minutes. Comme nous vous le disions, au sein de l'église Kimbangis, c'est comme disait Papa Joseph Diangenda Koutsima dans l'un de ses messages, que tout ce qui s'est fait au sein de l'église Kimbangis est une inspiration divine. Il n'y a rien de composition ni d'invention humaine. Même les exercices que le MSSK fait la démonstration, c'est toujours une inspiration qui correspond toujours avec un cantique aussi inspiré. Et à ce moment, c'est le cantique à l'honneur de Papa Dialunga qui a vécu avec nous ici en camp à Nouvelle-Jérusalem depuis 1921. Lui qui naissait un certain 25 mai 1916 lors de la Première Guerre mondiale, au moment où il totalisait 40 ans, en 1956, qu'on a parlé de l'amour de 56 du Bolingo et à 56. C'est lorsque Papa Dialunga a totalisé 40 ans de naissance. Et c'est cet amour qui a conduit à la reconnaissance officielle de l'Église le 24 décembre 1959, avant que nous n'accédions à l'indépendance de notre pays. Quelques mois plus tard, soit le 30 juin 1960, maman Marie-Claude avait dit à ses 3 fils, laissez-moi partir afin que je puisse intercéder auprès de votre Père pour que vous obteniez l'indépendance.
le même 30 juin 1960, nous devions obtenir aussi l'indépendance spirituelle. Malheureusement, les soldats d'Armageddon qui étaient venus nous sauver ont vu les noirs voler les biens des blancs. Voilà pourquoi ils ont couvert l'œil gauche pour la honte de voir le noir voler les biens des Européens, du blanc. Cet acte n'a pas réjoui la divinité, n'a pas réjoui le Saint-Esprit, n'a pas réjoui les soldats d'Armageddon. Voilà pourquoi nous continuons toujours accroupis. Nous attendons l'indépendance spirituelle qui pointe à la PV. Nous devons prier, beaucoup prier, mettre en pratique la trilogie qui m'oblige, amour, commandement, travail, construire une camp de Jérusalem afin que nous soyons bénéficiaires de toutes les promesses faites par notre roi Papa. Nous avons suivi hier le parallélisme établi entre Jésus-Christ de Nazareth chez le juif et Jésus-Christ à sa seconde venue sous un nouveau nom de Papa Dialunga Nakanga de Salomon. Jésus-Christ de Nazareth décédé à Golgotha, il a demandé l'eau, mais on lui a donné le vinaigre et il s'est transfiguré exactement à Golgotha à 15 heures. Et Papa Dialunga de même à 10 heures, il a demandé l'eau. On a voulu lui donner l'eau simple, mais il a exigé l'eau bénite. Et Papa Fumambanza, Papa Ndenza Kialani, lui a donné après avoir prié. Premier gosier, deuxième gosier, troisième gosier. Il a avec recommandation de continuer le chemin jusqu'à Kinshasa afin qu'il puisse recevoir les honneurs comme ses deux frères, respectivement Papa Kisorokele et Papa Diangenda, qui disparaissaient respectivement le 17 mars et le 8 juillet 1992. Et voilà, Papa Dialunga a été reçu à Kinshasa avec honneur et acclamation avant de retourner ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, où il repose à jamais dans les 5 kilos où les 5 corps se retrouvent. Le corps de Papa Simon Kimbaou, de Maman Mouimou, Maman Kinzembo, Papa Kisorokele, Papa Dialunga, Papa Diangenda, Maman Kirasisi Loa et Maman Bibi Vete. Voilà. Comme nous vous le disions, après cette démonstration, nous allons passer directement au défilé de cadeaux suivant l'ordre établi par les organisateurs. Nous allons débuter avec Mwanganisa, suivi de l'orchestre symphonique de Kimbongisa. Derrière eux, ça sera le tour de Ngilima, paroisse de Lyon, suivi des homonymes Bandoï, Eterieska, Gaki, Jejeki, et nous allons clôturer avec les concierges, soit les Bakei. Alors, tout ce qui n'a famille du 16 août bozala kobongama to éviter temps mort tolandana mbala moko ndenge ordre epesami Ngilima symphonie disons Mwanganisa symphonie Ngilima paroisse ya Lyon Bandoï Eterieska Gaki Jejeki nde tokosilisa na bakengi to éviter tama to la gonga. Voilà. esengo ezali na liboto bazali na nzambe na bango yeluselomi bakomataka maboko pamba te nde tokoleka sikoyo na defile ya bakado nde esengami na famille de 16 août
tolandana toevite temps mort biso banso ndenge ordre epesameli biso na baorganisateur. Voilà, soki tosilisi défilé ya remise ya bakado nde tokoleka na suite ya bimbelekela lobi mosala esalemaki malamu te, bimbelekela epesamaki ndenge elongobani te, nde lelo tokolandisa yango. Lelo tokolandisa papa évangéliste Itangana kende na ndako ya papa Imro azali kozela yo. Papa évangéliste Itangana kende na ndako ya papa Imbo azali kozela yo. Merci. tozopesa lisusu tozorapele ordre ndenge tokoleka na defile ya bakado mwanganisa nde na kobanda bakolanda bango na orchestre symphonique kimbongiste, nsima na bango ngilima kolanda nde bakolanda bango na paroisse ya Lyon, après bango bandoi eterieska gaki jejeki nde bakosulisa na bakengi. Mais malgré topesi ordre wana soki retard ezali bozali prêt boleki mbala moko mpona koyolela ngonga. Voilà, wana bandeko na biso Congo Brazzaville, bango wana baza koleka na kanisa ezali wale ya Ngilima, bango wana baza koleka ya Brazzaville. Mama bébé voilà toleka voilà donc mwangalisa nde baleki Ngilima bango ye Ngilima bango bazolanda na nsima oyo Ngilima kora Ngilima bango wana Ngilima bango wana na nsima ya mwangalisa ya bane wanso baute Congo Brazzaville na nsima ya mwangalisa Ngilima bango wana bazokota tomoni basaki ya loso basaki ya farine bomba ya bule bamataka maboko pamba te wana bandeko na biso ya Coral Ngilima bango wana bazali koleka. Voilà, félicitations na Ngilima, félicitations na Ngilima, félicitations na Ngilima, tokoba kaka Ngilima bango wana bazali koleka. Ngilima bango bazali koleka, félicitations na Coral Ngilima. Papa Fortuna éviter temps mort bayo bazali akomama toleki tolanda te ordre esami soki bino ozali pre boleki mbala moko éviter temps mort elobamaki ete mwakanisa deja esi baleki Ngilima baleki kozozela orchestre
Kasangulu. Gaki Kasangulu. Bakengi plutôt Kasangulu. Kasangulu. Ok, dans la cantine à nouveau, hein. Nakwanga na kati bakantine wana. Bakotina otoma la cantine awa. Yeli tani tokona kamnela de. Toleka ba papa ba mama. Toleka ba kokata défilé. Tofandisi papa kengi awa. Bakade kotikala. Bila kama na kengi te, baanu kabilo. Bakengi akamba. Bakengi akamba. Toleka sinon te bakokata défilé. Tozo traîner na biloko pona toyebi te pona nini. Toleka. Bakengi akamba bosababi. Ekomi tour na biso. Bakengi akamba bolibo tika kala bakado boye. Chili tuku. Chili kaka. Voilà, félicitations. Oh, bakengi nyonso ya njili. Njili oye! Wala njili bazoleka. Kimanzeke na nsima ya njili. Bandeko biso toza na nsima na bakado ekusana. Bakengi ya kamba. Bazokata défilé. Okotikala na biloko na yo toyebi te koleka nango wapi. Toleka totya molongo toleka s'il vous plaît. Ngonga ezokende. Toyebi yoto bazobenga bakombo ntango ebengaki bino enome tolandaki bino. Mosala nano esalemi te. Toleka bakengi ya kamba boleka tobotela bino ewa. Mosala nano esalemi te. Toleka. Makala, bankengi makala. Bakengi ya makala. Makala bopusala. Bakengi ya makala. Makala boboa. Makala oye. Voilà. Kamera tika bato baleka zala mopanzi. Sibala oye. Zala mopanzi tika bato baleka. Kimba Nseke. Wana wapi? Jejeki wapi? Jejeki wapi oyo? Mbanza Ngungu, voilà. Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu Jeja. Mbanza Ngungu bawana. En tout cas mama bébé. Na bana na biso na ba épouse. Na eko remarquer miziki Jejeki efandi na Congo Central. Wana na biso miziki euta kuna. En tout cas wana na confirmaki yango lobi. Congo Central binisa batasobo. Eto kolala te gaki tozalia. Elo gaki kozomeza kuna. Oya kokiba concert oyo. Balokai. Ozalaki te lobi na Jejeki. Nazalaki na ona molimo. Sana deuxième tour. Deuxième tour Sana. Oh, le baba kengi ya solo bakoma katina. Sana deuxième tour. Voilà. Lelo bokima te live na biso eza en direct. Bozola na peza gaki lelo. Tous les gaki lelo. Jejeki toleka papa toleka. Lobe ezalaki Jejeki lelo gaki. Musala nano esalemi te. Oh, eza événement. Jejeki Nkamba botelema. Nkamba wo. Nkamba koti na terrain. Tomoni wana ba papa Morel. Nkamba koti na terrain. Bien Nkamba koti na terrain. Nkamba bandi na ngombe mama bébé. Oui.
kifunda ya kwanga mama bebe, kifunda ya kwanga, kifunda ya kwanga. Kamba oye. Ba épouse mama bebe, ba épouse, bien habillé ba épouse. Ya. Bala na jejeki. Hey, zali. Bala na jejeki mama bebe. Oui, wala ba épouse. Cadeau phare, wala mama Chako. Wala ba fale. Wana ba Chako wetu. Ba membre mama bebe. Ba membre de soutien. Biso wala ba membre. Ba membre de soutien GG King Kamba. Ba membre Sibonyo police équipe de. L'ambiance est totale. Bankengi Nkamba mama bebe, Bankengi Nkamba. Yerusalemi. Voilà. Oh Bankengi Sika. Oh Rome Sika. Voilà Bankengi ya Yerusalemi. Voilà. Kamba oye. Voilà Bankengi. Wana Nkamba direction nationale. Dolo na Kobokola. Voilà. Tina koni eleki mama bebe, koni ya koni. Voilà. Kamba bangwala. Retour à l'authenticité. Malgré courant mais koni ne base. Kamba bangwala. Koni ne base. Kamba bangwala. Tomona na Bankengi toujours ya mama ye mobis. Mama ye mobis. Voilà. Toleka tomoni 3e tour toleka. Toleka 3e tour mama bebe. Bazola kisakona 3e tour omoni te. Toleka Bankengi. Voilà, Bankengi toleka 40e tour mama, 40e tour. 4e tour. Bankengi boma, toleka s'il vous plaît. Hein? Bankengi boma, totambola s'il vous plaît. Totambola s'il vous plaît. Totambola. Jejeki boma. Bankengi boma. Wana mbala, combien 40e fois? Voilà. La 2e fois. Voilà Badoko. Jejeki boma koti na terrain. Félicitations les Zaki concert. Les Zaki Live en direct. Boma oye. Hôpital de la Rive, maman bébé. Hôpital de la Rive. Oyo korate kalie. Awa kaka tiveneze gaki lelo. Lelo ya korate gaki etali ye. Waye tozokoma kala Bankengi. Bankengi toujours. Bankengi bango wana. Bankengi mama bébé. Toleka. Bankengi bango wana. Muta Ferdinand soko za mwa liloba toleka. Allez, très bien. Wana Bankengi ya moka. Bankengi vile matani. Ville Matadi oye. Wana Bankengi oya Ville Matadi. Voilà. Toleka. Wana fufu mama bébé fufu. Fufu mama bébé. Lukula Jejeki lukula mama bébé. Lukula. Babosani bulu kutu mama bébé. Lukula. Sima ya Bankengi. Sima ya Bankengi oyo balobaki liboso ya résidence euti kokoma ya Kadofa. Sima ya Bankengi ya Kadofa tozomona mutuka ya monene ezokota nango oyo balobaki liboso ya résidence na ntongo yango oyo ezoleka sikasika oyo Kadofa ya Bankengi sac de ciment ezala 450 sacs de ciment Kadofa ya Bankengi ezoleka dans quelques minutes. Clinique universitaire.
Waouh, maman Nangaye. Clinique universitaire, deuxième tour. Clinique universitaire, deuxième tour, maman bébé. Tobi Laté, s'il vous plaît. Oh yeah. Clinique universitaire. Clinique universitaire. Voilà. 450 sacs de ciment, maman bébé, Yabankengi. 400 sacs. 400 sacs, ya ciment. Voilà, cadeau phare yango ya Bankengi, mutuka ezoleka. Cadeau phare ekomi. Cadeau phare ya Bankengi oye. Cadeau phare na bino yango 400 sacs de ciment. Papa Moïse Agaki Bongolo, yaka baso lukola tribune presse. Papa Moïse Agaki Bongolo. Jeje Kikwilungongo mama bébé. Tribune presse baso zela. Jeje Kikwilungongo. Gaki Kwilungongo balandi bango na Gaki Kwilungongo. Voilà. Kwilungongo. Lelo nde lelo. Biso baoyo totelemi na batole, toleka bandeko. Ngonga ezokende mama bébé. Bayototikali kuna toleka tokokata défilé tamo. Bayototikali na bakado toleka. Namoni Gaki Kamba te. Gaki Kamba baoleka te. Te bazoya mama bébé. 4e tour. Wana tomoni Bankengi Mbanza Ngungu. Toleka biso bango totikala bakado. Bakado eza ebele tozomona batole, tozomona bangombe, bozozela nini mpo boleka. Gaki Kamba nano boleki awa te. Boyelaki te. Bankengi na Kimba Nseke. Bakengi. Atuka mbia César Bakengi. Oyo wapi? Bango moko oye. Voilà. Keba mama, keba. Tombola tol, tombola yango. Ekemeza makesi ya Bakengi. Kengi kaka leki na tole na ye. Alikaka ye moko. Kimba Nseke mama bébé. Wana jeje kiki mpese toleka. Bakengi liso lingomba. Mpese. Nipara hier kaka ndobo ya makambo. Tutuye moko lesero na batole. Oye. Jeje. Kimpese. Voilà. Namoni tozokende na suka ya bakado na biso. Totambola s'il vous plaît. Baoyo tozozela kuna na yebi te. Tozozela nini papa Ferdinand? Tala matole nazomona nini bandeko. Matole oye kozonga. Tokokata défilé. Bozotelema nini? Tokokata défilé so bozozela li to comprendre. Bofandisi papa mingi. Telemi bozoleka te. Musala nano esalemi te. Musala malongano emonani te. Tozokata défilé. Bino bokotikala na bakado na bino. Toyebi te bozofandela nini. Bankengi tomoni kuna ya Lukala. Tozotelemela nini bandeko? Bankengi. Makala, voilà, Bankengi na Makala. Makala namoni ndako sukisa.
Prison ya Makala. Oh, 40e tour, maman. Prison. Voilà. Makala, oye. Prison. Makala, oye. Oh, nini? Makala, prison. Prison ya Makala, là. Prisonnier à Makala, Bakengi. Babori wa prisonnier. Prison ya Makala. Nous avons mon Kinshasa capitale. Voilà. Kinshasa. Tokomi na suka. En tout cas, prison passé belé. Bateau les gens se tombent qui connaissent qui prison à Makala. Tokomi na suka papa Ferdinand. Tomoni wana Bankengi ya mama Yemo. Mama Yemo 5e tour. Bino bozo fanda kuna awa tozo silisa. Toyebi te ba cadeau na bino kolekela. Mama Yemo 5e tour. Oh yeah. Mama Yemo, oh yeah. Mama Yemo 4e tour. Oyo 40e tour. Voilà. Voilà. Maman, mon 10e tour. Voilà. Prison Makala, mon bébé. Prison Makala. Makala la koti président Tozo silisa bongo, tozo silisa bongo. Ok, Kimam. Kimbaseke. 2e tour. Kimbaseke, oye. Oye. Kimam, vous voulez que totambola mabina te s'il vous plaît. Tosilisi mama bébé. Oh, Kimam, vous voulez la quitter. Baleka kasi. Kimam, 5e tour. Baleka. Tobina te. Si tolingi tokata. Bakenge Kimam baza wapi boleka. Bakenge Kimam. Tobina te sinon tokosilisi. Bankengi ya Kimambu. Kimbaseke toujours. Kimambu. Kimbaseke osala Kimambu. Kimbaseke Kimambu bayaki Kimbaseke Kimambu. Kimbaseke na Kimambu fusion toleka. Bino banani? Kimbaseke na fusion toleka. Kimbaseke na Kimambu toleka. Kimbaseke boseke kosangana. Prison Makala. Atukana tole ekomaki ebele. Vraiment boulou. Omemi na yo leka kaka. Kimbaseke prison Kimambu. Makala na sanga na batole. Batole ezakali ebele. Cheche Kimwanda. Luanda. Mwanda. Voilà. Bobatela batole peshe. Artiste na biso ya Mwanda. Ya. Bien confirmé. Tomoni wana ba fleuve. Chela. Papa Christian zapi mama bébé. Voilà. Wana ba fleuve. Mafuta nebaz. Wana mafuta nebaz. Papa Christian zapi. Oui, bazali. Chela oye. Voilà, tosilisi mama bébé pour la regagner temps. Félicitations. Tosilisi. Moi félicité Bakengi ya Kimambu. Batole nyonso. Kimambu asi yango. Kimambu. Tala ba mama bazotoboka Kimambu. Tout bien, qui fait bien. Nous voici à la fin du défilé des cadeaux. Et ce soir, Balani batikali.
Voilà, tokomi na suka ya défilé na bakado na biso ya poko ya lelo. Ozongisa micro na papa de la ville pour la suite ya programme Sinsani. Ona bakado tokomi na suka. Papa Rogoa Foster na kanisa okozanga liloba te ndenge milulu ya le 16 août ezali kolekela topesi bino maloba. Matondo mingi papa Ferdinand tozali biso banso na kati ya esengo pamba te mokolo wana ezalaka mpasi papa atiki biso nzoka ezali na kati ya mabongisi oyo banzambe babongiselaka biso tokoyaka kokomprendre kaka na nsima lelo mokolo epesameli na 9 famille nde tomoni bakado badefile oyo balobi ngomba ya yerusaleme bakomataka maboko pamba te tika tomipesa na likambo oyo pamba te bolamu na biso ekangami wana yerusalemi totonga yango papa azali koloba bobela na mbongo ya pilipili ya makala ya matembele ya bongo na bongo yango nde tokotongela yerusaleme epai touti tozali koyeba kasi epai tozali kokenda batole kaka oyo ezoleka tokomona kaka société ya batole ye moko aleki na batole bandeko oyo ezali ntango na biso tomipesa wala tozali komona toujours bakengi kamba yerusaleme diampa papa Salomiller oyo ezali bakengi ya nkamba na kati ya zunga section kamba je crois baoyo batikalaki na nsima entre temps tozali kozela papa de la ville topesi lomoya na jejeki topesi gaki interiesa mwanganisa bandoi lion baninga banso oyo tozali na kati ya libota oyo libota bakengi mosala emonani mosala emonani vraiment mapamboli ndenge tokaki na ntongo kuna na jejeki tata molimo mosantu asopela bango lipamboli te kasi mapamboli voilà tozali se kokoba oyo 2026 ebongo 2027 mbula na mbula ezali na makambo na yango mbula na mbula ezali na makambo na yango voilà papa Ferdinand tokomi na opération 3000 francs voilà tokomi presque na suka mais baretardateur ozali nango elekani kaka sikoyo tokozila papa de la ville entre temps tokotina 3000 francs voilà ye wana mati pa ya kolon po azwa bongo programme entre temps tobosana te 3000 francs 3000 francs 3000 francs bongisaka déjà 3000 francs na yo 3000 francs 3000 francs 3000 francs batata bamama totelemi papa de la ville asi akomi francs 3000 francs 3000 francs 3000 francs rubrique nyonso ezalaka na ntina 3000 francs 3000 francs 3000 konéglige yango te ezali na ntina na yango 3000 francs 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 biso banso tozali kolanda micro partout 3000 francs ya papa 3000 francs ya misala
3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000. 3000, 3000, 3000. Allez, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. Va tata, va maman, 3000 francs. 3000, 3000. Sima ya 3000. Koleki na Tsintsani. 3000, 3000, 3000. Kobosana te. Tsintsani nanu osalemi malamu te. 3000 francs. 3000 francs, 3000. 3000, 3000, 3000, 3000. 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs. Sima ya 3000 francs. Koleki na Tsintsani. 3000 francs, 3000 francs, 3000 francs, 3000 francs. Delemana 3000. Opération 3000. 3000, 3000, 3000, 3000. La maman Batata Kengi, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Kigaki, Ndenge révérend lobi. Lyon. Soki mpe bareterdeter ya kado tozali tokoki mpe koprofite koleka. Symphonie. Bareterdeter ya kado soki mpe tozali toprofite koleka mbala moko. 3000 francs, 3000 francs. Pesa moninga nzela leka mpona 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000. 3000 francs. Voilà. Ndenge tolobaki bareterdeter ya bakado tozali. Ok, félicitations. Félicitations. Mieux vaut tard que jamais. Mieux vaut tard que jamais. Olingo nde ezali kokonte ngonga te. Koto oyo tozopesa ba 3000 soki bareterdeter ya bakado bazali baprofite mbala moko na miziki. Retardateur ya kado soki bozali boleka kaka profite na musique. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs. Merci Faki. Merci Faki. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs. Kaki, je sais qui. Bakengi. Symphonie. Ndilima. Inter. Biso nyonso tokota. 3000, tobongama, tobongama, tobongama. Tolingi tosilisa na 3000, tolingi tosilisa. Tolingi tosilisa na 3000.
Voilà. Eh mon ami bongo maman. Mieux vaut tard que jamais. Merci, merci, merci Faki, merci. Merci, merci, merci Faki. Merci beaucoup Faki. Allez, topusana. Tokota na mama ya likambo tintani ya munene. Lobe zalika kalebe ya rido me leronde mosala. Imbele kele mona na lisusu. Très bien maman. Merci Faki. Merci beaucoup Faki. Merci Faki. Sika toleki na tsinsani na biso suite lobi tobandaki kasi bamosusu bamonanaki te ndakisa ngilima lobi tomonanaki te toyebi te lelo tozali wapi ngilima pusanaka gaki lobi tomonanaki te toyebi te tozali wapi malamu topusana po ete tinsani na académique tolibere papa mosala eza na ye ya makasi. Ok. Mosala ezali ya makasi. Allez, biso ina wana académique. Biso banso wana topusani. Banani bakofongola nzela na journée ya lelo. Ngilima. Lobi ezalaki bakengi. Ozali kolukama. Sikawa toyebi te. Félicitations. Maman mokwazo ya Inter-SK Lobby Inter vraiment basalaki mosala oyo mama ye na kanda yoka mama na biso Jejeki Lualaba $500. Aïe, très bien. Bakengi ya Bumbu $500. Kwilungongo. Bakengi Kwilungongo. Congolais. Bakengi Kwilungongo. 3. Bakengi Kwilungongo 500 000 francs. Donc Bakengi Kwilungongo 1 300 000 francs congolais. Bandoi Kasai Chikapa 200 000. Bandoi Kasai Chikapa 200 000. Bakengi Vila Manangungu. Cataracte. Bakengi, ville de Manzangungu, 1 million de francs congolais. Allez, Bakengi. Voilà. Très bien. Lyon, $500. Lyon, $500. Attention, Lyon. Comme les lions d'or encore, il faut profiter. Les lions voilà encore. Maman Lyon. Zila Lyon, Bazali. Lyon $500. Paroisse Lyon, $500. Voilà. Nabanza Lyon bandi kofongola liso. Inter-SK Mango $100. Bakengi ya Sana 2 millions de francs. Bakengi ya Sana Célébao 2 millions de francs congolais. Voilà. Bandoi Yankamba 10 000 francs. Mama Yakawa porte yangoyo. Bakengi ya Kasangulu 500 000 francs. Bakengi ya Bakengi ya Kasangulu 500 000 francs congolais. Bakengi ya Kingasani de plus $40.
Bakengi ya Kingasani 2 plus $40. Voilà. Allez, Bakengi bimelekelo etikalaki. Ngilima ozali wapi? Oui, maman. Bakengi ya Makala. 1 550 francs congolais plus $200. Bakengi ya Makala. Chocho. Oui. 1,550,000 francs congolais plus $200. Très bien. Voilà. Wana bana ya Révérend Ronsard. Tina minute oyo tozokoloba ngilima nanu bamonani kaka te, gaki nanu bamonani kaka te. Nzoka baninga basi bakomi mosika ngilima nanu bamonani te, gaki nanu bamonani te, symphonie nanu bamonani te. Yamba tata ingénieur. Ah, enfin ngilima omoni lokola olati blue c'était yango wana. Voilà. Ngilima 500,000 francs. Très bien, Ngili. $500. Ngilima 500 $. Bakengi ya Mvuse Matadi 150,000 francs. Sud Kivu. Chejeki Sud Kivu 450,000 francs congolais. GGK Kassai Central 480 000. GGK Kassai Central 480,000 francs congolais. Bakengi clinique Ngaliema na Kasavubu $135 plus $240 $135 plus $240,000 francs. Bakengi ya Kimbateke. Bakengi ya Kimbateke mission 1 million plus $140. 1 million plus $140. Kamfuma Bakengi 800,000 francs congolais. GGK Kindunga. Communiqué très important. 1 million. Na lotomo ya papa esengami na bateyi na basurveillant sikasikoyo bokende na depo ya mise kokitisa simo. Okay. Sikasikoyo oyo nyonso abengami moteyi oyo nyonso abengami surveillant tokende na depo ya mise kokitisa simo na banza biso nyonso tolani oyo nyonso alaki Kindunga 1 million plus $30. Kindunga wana nde na banza bateyi ya $170,000. Kinshasa Kasavubu Bakengi $10. Précision surveillant nyonso Bakengi 300,000 francs congolais plus $20. soko oyebi kozali surveillant mais olataki teni te bino wana onukami tokende kokitisa nsima na bateyi kuna ya mise 600,000 Kindunga na bavolontaire oyo tozali nanu makasi biso nyonso tokende ete nsima wana ekita $500. Bandal Luanda $10. Combien de kwanza 10 000 kwanza Luanda. Intersiforco 1 million. Bakenga monga fula cité plus $10. GG Kiboma 500 000. GG Kiboma 500 000. Ndoi Onyoso Bandoi. Ndoi Kasangulu 10 000. Ndoi Kasangulu 10 000. Ndoi Kasangulu 60 000. Ndoi Kasangulu 100 000. Ndoi Kasangulu GG Kinshasa. Kinshasa GG Kinshasa $1000. Aïe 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 aïe. Inter Sankuru combien? Inter Sankuru 540 000 francs congolais. Symphonie bino nyonso bopusa na bozali ya kopanzana. Orchestre symphonique. J'ai dit combien? Pointe Noire 20 000 francs CFA.
Bandoi ya Lualaba 500 000 dollars. 10 000 francs CFA. Intérieur esengami na basurveillant oyo tomoni tokende na depo ya mise kokitisa nsima na biso bavolontaire oyo tozosala na biso mosala moko te tokende kuna na depo ya mise kokitisa nsima bateyi soki bozolanda biso kuna bozali tomata na lombango kuna na depo ya mise kokitisa nsima. Pointe noire 20 000 francs, c'est 20 euros. Allez, à l'intérieur, est-ce qu'il y a poussana? Bakengi ya luso 950 000 bokota na kati tobanda mosala bakengi tokota na kati. Intérieur Scanjil 50 $, maman. Tozo comprendre te gaki tozali nanu introuvable gaki ozali wapi banda lobi gaki tozomonana te ezala gaki ya nkamba tozomonana te toyebi te bokewapi bagaki intérieur Skapanga 100 $ plus 10 $. Bakengi commune de Matadi 300 $. Commune de Matadi 500 000. Commune de Matadi Bakengi 500 000 francs congolais. Topusani. Bakengi nyonso tokota na kati. Bakengi nyonso tokota na kati. Jejeki Interieska Ngilima Mwanganisa bozali wapi? Bandoi tozali mélanger. Intergile 50 $. Jejeki Kinshasa. Combien? Jejeki Luanda 200 $. Terre otikala kimia bandeko. Nzambe aliaka esengo. Gaki azali wapi? Nzambe aliaka esengo. Bakengi ya kanseta 300 $. Bakengi ya kanseta. Jejeki Brazzaville 90 000 francs CFA. Mama tomoni bandoi ya nkamba national mwana Maniema. Bandoi ya nkamba 300 000 plus 20 $. Révérend Jeff. Bakengi. Papa Kengi yaka kotoyo, papa yaka kotoyo. Jejeki Luanda 20 $. Bakengi ya Chela 100 000 francs. Zila Bakengi. Bakengi ya Chela 70 000. Bakengi ya Chela oui 50 000. Bakengi ya Chela 60 000. Voilà. Inter Kimbatseke 3 Inter 120 000 francs congolais. Intergile 50 $. Coral Ngilima 250 000 francs congolais. Bakengi ya Mvuzi 90 000 francs. Bakengi ya Mvuzi 160 000. Bakengi ya Mvuzi 20 $ plus 5 000. Bakengi ya Mvuzi 250 000. Ok. Bakengi ya Nzanza Monakisi 100 000 francs. Wana Nzanza. Ngilima bamonani. Maintenant lelo gaki bazomonana te. Gaki
La qui c'est longue là? 230. Gaki Lubumbashi 230 000. Voilà. 230 dollars. Gaki Lumbashi 270. Gaki Lubumbashi 270 dollars. Coral Lima 100 dollars. Voilà. Tozomona. Kinshasa. Siège à Kinshasa 100 dollars. 20 dollars. 20 dollars. 50 dollars. 10 dollars. 10 dollars. 10 dollars. 10 000 francs. 50 dollars. 10 000 francs. 20 000 francs. 10 000 francs. Zela noki kota na confusion na embouteillage za liboso. Oui. Bakengi Mbanzangungu 6 000 francs. Très bien. Kena sani Congo Brazzaville bandeli ya makambo. Mwanda ni sangu za tata. Mwanda vele la combien? 10 000 francs CFA. Pas si c'est. Mwanda ni ça. 10 000 francs CFA. 5 000 francs CFA. 5 000 francs CFA. 2 000 francs CFA. Mwanda ni ça. 1000 francs CFA. 200 francs congolais, 2000 francs congolais, 1500 francs CFA, 2000 francs CFA, 5000 francs CFA. Wana Congo Brazzaville. Gaki qui baisse 500 000. Toya boye. Oui, Gaki Kimbatseke 46 000 francs. Gaki Kimbatseke 135 000 francs. Bando nyonso ya mibali. Bando nyonso ya batata. Bosenga misando ya Kinshasa. Sima ya biro ya SPC. 90 dollars. Iko joelo komo kwa na pona kokomisa ngo. Bando ya Kinshasa. Ana kokomisa 100 000 plus bando nyonso ya batata. Voilà. Ozando ino za tata. 5 ya biro ya SPC sika sikoyo. 30 000. Seko mema ya 30 dollars. Sauf moko bozo ya na 20 000. Pankarte moko bandoi 50 dollars. Katabo kana kujua na sima ya 20 dollars symphonie. Ya SPC 10 000. 10 000 francs. 5 000. 5 000. 5 000. 5 000. 5 000. 10 dollars. 10 dollars. Bandal 130 000. Symphonie. Ok. Ozana bango. Bandal 130 000 francs. Loi ya Kinshasa 10 dollars. Bakengi ya Lyon 150 dollars. Voilà intérieur Skazoya. GG Kilo Kitonaminezo Kanate animation. Gaki Pelici. Gaki Lukala 40 000. Ok. Mango. Intereska Mango 40 000 francs. 10 000 francs. 10 000. Plus. Combien? 20 000. Mango. Bakengi ya Bandalunga 50 dollars. Bakengi ya Bandal 50 dollars. Tozali kozila lokito ya jejeki monganisa na baninga nyonso wana tozali wapi? Vraiment toza na posa na bango wana tomoni Mbuta Miller aïe Alenda Gakinjili 20 dollars plus 10 000 Kamba 25 000 25 000 25 000 25 25 25 Combien Bakengi Njili 1 million 1200 dollars. 1200 dollars plus 700 000. Plus 700 000. Njili Bakengi. Ah, mama yoka baninga munduki balobeka. Vraiment joie position. Olo kitu ya munduki ya boye mobi baizate. Tomoni mama omoni lazali wa Nkamba 45 Bankengi Nkamba 45 dollars.
Pelele 300, 100 000. Pelele 100 000, donc 200 000 na pelele. Papa na yesu kaka bakengi bayokaki. Bakengi bazali fo bayoka po. Bango pola koyoka eloko ya liboso. Oyoki kisasa beti munduki na ye kitalatala. Bakengi ya Kasangulu 10 200. Ouais. Plus 3 000. Ouais. Plus 5 000. Ouais. Plus 5 000. Ouais. Jéjeki. Très bien. Kulingongo. 30 000. 30 000. 50 000. 15 000. 15 000. 15 000. 15 000. 30 000. Voilà Kulingongo. Tozali se ko continuer. Inter Eskanchili 10 000 francs. Inter Eskanchili koyema na ye kapa. Biso bakengi tozoyaka molo molo. Monto eza kopela. Koyoki munduki voilà. Ya kozloba te. Jéjeki Kabila Gaki Kabila 70 000. La sani. Très bien. Bakengi munduki ya boye ezosenga ata 10 personnes babeta yango na ino. Oui mama. Bakengi Mbanzangungu 40 000. Ouais. Félicitations. Jéjeki. Papa bango bazoyemba na bango kaka. Bazali kosala lingi boni. Bango kaka koyemba. Oh là là, allez Tokoti. Ngilima 50 000. 10 $. 10 $. 5 000 francs. 8 000. Interieska Kimbanseke 20 $. Plus 5 000 terres. Gaki Matadi 5 000 na bana nyonso grand bandu. Bakengi nyana la 300 la fête le 16 août 2025 $. Pèlerinage. Plus 627. Na ba oyo nyonso tovandaka na Nkamba. Plus 100 $. Lobi. Na 8 heures bokutana kuna na chantier na bino na Ngombe Nsuka na 8 heures po bokende koyoka posa ya tata mokonzi ya Bule mpona bana na ye ya Grand Bandundu mpe kotala evolution ya mosala bobosana bateknicien te na biloko ya kolia mpe simo botosi enemileka ya kotuba bana ya Grand Bandundu biso baotuyaki na fete ya le 16 août na baoyo toyaki pèlerinage na baoyo tovandaka na Nkamba lobi na 8 heures tokutana na chantier na biso na Ngombe Nsuka kokende koyoka posa ya tata mokonzi tata Molimo Santu mpe kotala evolution ya misala 20 $. 20 $. Pointe noire 20 $. Point noir 20 $. 20 $. 5 000 francs CFA wana pointe noire. Mama. Joie papa de la vie. Ah. Mama. 520 000. Bakengeli mete 520 000 francs. Maman, combien au banane? Lukau 5 000 bakengi. Gaki Lubangu 20 $. Interieska Kimbanseke 50 $. Inter Siforko combien? 42 000. 10 $ Interieska Kimbanseke. Interieska 20 $. Bakengi Bandale 40 000 francs. Oyo Gaki ya wapi? Luanda Gaki 100 $. 100 $. Allez,
Allez, mon salaire là. Félicitations, Interieska. Inter Panga. Combien? 20 $ plus 45 000. Panga, Inter Panga. Combien? 100 000 Inter Panga. Inter Panga. 10 $ plus 10 000 francs, le cas. Plus 10 000 Panga. Plus 10 000. Yoma Panga. Qui m'a dit que nous 10 000 francs. 15 000 francs. Voilà, tu es à part, hein? Maman Kenk. De la rive 10 $. Inter. Yawapi. Panga 100 $. Maman Panga. Combien? Inter Kimbase 15 000. Bakengi Yankamba. Bandoi Yankamba. Ni mapaso kikengi oboyo. Bandoi Yankamba 40 000 francs. Todo senga la oya joli mama na biso ya Koreki. Bakengi ya saki na ye. Na bakisi na ya komela. Oyo zui yango zala na bobangi yaka kopesa yango awa mama azali kozila telefone ya touche osali malamu olombele yango yaka kotika kaka tosengela papa général ya Jesheki belema liboso oyo asengaki mapamboli masopola na tongo papa général ya Jesheki belema liboso tere eza malili pourtant bana leo bazali jeune kenk Shesheki tozali wapi tere malili tozali wapi Shesheki ya rouge bakoma papa Gaston kolo kiti azali awa kiti ya rouge komama na kombo ya papa Gaston oyebi yango bien Shesheki Luanda 20 $. Asa wapi mama si amonani Kaweno Bakengi 150 000 plus 80 000 wala Kaweno Shesheki topusa na topusa lokupo yawe mama vanda ya Lubangu vanda Shesheki vanda yaka na tribune $100 plus 50 $. Mama vanda ya Lubangu yaka na tribune presse plus $100 Shesheki vanda $100 Shesheki vanda esanga félicitations 30 000 mama na sani Shesheki topusa na liboso topusa na mosala mozali siloga na biso basepelisi ya tata Nzambe me tozali wapi Shesheki vile ezali awa Shesheki basepelisi ya tata Nzambe toza wapi kozila ntango nini mpona kosepelisa Nzambe koningisa kiti ya Nzambe 100 000 na $10 kitambo Bakengi ya kitambo 100 000 na $10. Shesheki tozozila envahissement Bandoi Congo Central $100 Bandoi Congo Central $80 Bandoi Congo Central $80 Bandoi $50 25 000 Congo Central kaka Bandoi 200 000 Bandoi Congo Central 50 000 25 000 100 000 Bandoi 100 000 Bandoi Congo Central ozali pe na saki ba mama saki ya vert
oyo nyonso abungisi saki na ye ya vere. Saki ya vere ezala bamama oyo atiki saki na ye ya vere ya kitoko couleur ya vere ezali awa. Toya kozwa yango, toya kozwa yango. Soyo, Jésus soyo, $200. Ok. Gaki matadi $10. Voilà. Bakengi terrain ya bino. Tozali na saki ya vert. Ba mama saki ya vert. Langi ya mai ya pondu. Ba mama saki na yo ezali awa. Na oyo Bakengi Intermango combien? 10 000. Intermango 5 000. 5 000. GG Kilwanda 10 500. Yabino. Voilà, Colossac à mon ami, papa Damas. Gaki, wapigaki, akimitere. Aïe, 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 Gaki, balabe, akimitere. Congo Brazzaville. Congo Brazzaville, 500 francs CFA. 1000 francs CFA. 1000 francs CFA. 2000 francs. Kengi Bandalungwa 60 000. Bandal. GG qui Brazzaville 5 000 francs CFA. 3 000 francs congolais chez Cheki Brazza. Ok. Mwanganisa mwangani. Mwanganisa Lolanda. Cherche qui m'attend 40 000 francs. Cherche qui m'attend 30 000 francs. Kakinji 100 000. 10 000 Kakinji. Très bien.
mwanganise bandoia mwanganisa 30,000 francs gaki ya kanisa kinsisani kwanga bakenzi kibatsa komisio 4,000 francs bakenzi bandaluwa 10,000 ilima banda inter 1,000 francs kanisa jinsitani kwanga kanisa jinsitani kwanga yokapema baoyo tozali nanu na mbongo toya ekere mwanganise vraiment bakengi bozolanda ah oui oui eza mpenza ok mwanganisa bamuwangani jeseki soki bosakani ngilibaki bakili tere eske azali awa jeseki boma $20 boma 20,000 francs boma 20,000 francs boma 35,000 francs jeseki boma jeseki matadi 10,000 francs jeseki boma 35,000 ok boma 40,000 jeseki voilà lukala jeseki ah là là bakengi yakimabula nkamba entre nzambe na biso bato de franc congolais voilà yoka intermango $10 bokeseni ya nzambe na moto baoyo tozali nanu na mbongo toya tomoni bakengi yawe azali koloba ya kimambu bauti koleka na 2 millions oui jeseki soyo $200 bakengi ya section kamba combien $50 20,000 francs 25,000 30,000 20,000 $20 25,000 bakengi ya section kamba Kanseta 16,000 bakengi ya kimatseki mission ok combien 10,000 5,000 10,000 10,000 10,000 ah là là 5,000 100,000 5,000 3,000 1,500 2,000 5,000 10,000 10,000 3,000 yeuta na likolo voilà nani akobundisa likambo uta likolo ngilima tozali wapi ngilima Sheki Kinshasa $100
Ok. Entre-temps, tous étiez en bongo. Tu es le bongo, tu libéré papa. Tu es le bongo, tu libéré papa. Très bien. Basse Pélici. Ya Tata Nzambe. Aïe. tozosenga na oyo abimaki na contrebasse mosusu yaka nango awa noki bazali gakibomacontrebasse wana oyo abimaki na mbangu bazosenga ndeko oyo ya shesheki abimaki na contrebasse yaka nango mbangu bazozela yo shesheki Goma 13 000 francs shesheki Goma Bakengi ya Kiana Mwembe 180 000 francs. Bakengi ya Kombe Matadi 180 000 francs. Voilà. Un père qui m'a checké 10 000 francs. $20 qui m'a checké $20 plus 10 000 francs. Inter qui m'a checké. Maman protocole. Inter qui m'a checké. Cherchez qui chopo $50. Cherchez qui m'a dit 10 000 francs. Aloba ya makasi. Ndilima 150 000 francs. Ozosenga na oyo asimbi contrebasse mosusu na Shesheki. Shesheki m'a dit 15 000 francs. Papa Lorenzo uti na Luanda yakabakutana na mama Kwilungongo. Papa Lorenzo yo uti Luanda yakabakutana na mama Kwilungongo. Shesheki Goma, combien maman? 10 000 francs. Goma Gakinjili 5 000. Combien? 5 000. Combien? 2 000. 5 000. 10 $, Gakinjili. Mama Yaga. Inter Manzangungu 150 000 francs. Jésus mère. Jésus Kinshasa combien? 7 000 francs. Mama Kendia. Maman Kwatiel, elle arrive. Le président qui me lègue à 150 000. Bakengi, Mama Kapita et Maman Kwatiel. La de la rive. Qui me lègue là 150 000 francs. Yonde koyo ozuki pepono ya Mama Kengi yaka kutikela biso yango. Kakinkamba 5 000. 5 000 Kakinkamba. 10 000 Kakinkamba. 15 000 Kakinkamba. 15 000 Kakinkamba. 10 $, Kakinkamba. Entre temps,
$50 kilo. Félicitations. Ndeko oyo obotoli kipepolo na loboko ya mama Nkengi yake kutikila biso. Kengi ya 17 à 10 000 francs. Bakengi ya matete $100. Très bien, très bien. Interpanga 15 000. Interpanga 5 000. Voilà. Bakengi ya Kisenso $20 plus 50 000 francs. Intermango 10 000 francs Intermango. Bakengi ya Njili combien? 5 000, 2 000, 3 000, 3 000. Bakengi ya Njili 2 000, 5 000, 1500. Bakengi ya Njili. Yokamateya Gaki yaka nzela ya boyo Gaki monga fula 25 000 francs. Symphonie 100 000 francs. Gaki monga fula $10. Gaki monga fula combien? 20 000 francs. 20 000 francs. 20 000 francs. 20 000. 20 000. 20 000. Gaki monga fula. Kanfuma 20 000 Bakengi. 2 000. 2 000. Kanfuma 5 000. Bakengi Kanfuma. Ngilima $30. Checheki Soyo $50. Checheki Soyo $50. Monsala tozali na monsala yembala moko toyembala moko Ngilima 12 000 francs. Papa leka na sani Ngilima leka na sani Bandoi ya Nkamba 1500. Nani lisusu akoleka? Yoka ayaya Bandoi ya Nkamba 2000 francs. Bakengi Kimbacheke 5 000 francs. Bao totikali na mbongo toyembala moko boyo tozali nanu na mbongo toyembala moko
tofungola cercle. Bandoki batona soloka basangani kobundisa ngai kimbangu batonza bokili basali koluka kobundisa bakengi ewene 10 000 francs nani azali na nguya ya kobobola oyo bongo bakengi ekaki paku tozali wapi bakengi ekamaso wana yemei azali koloba ekomi ntango yango bandeko baoyo tozali nanu na mbongo totelema yonka likambo wana maloba ya tata Simon Kimbangu Kiangani opesi mbongo na yo landela mutu na mutu yeba tata na yo na kati na mokili oyo Interbanga 5 000 opesi mbongo na yo landela yango Jésus-Christ est wapi? Jésus-Christ Lukula, combien? 300 000 papa. Jésus-Christ Lukula, ma frère. Balkolo mafuta. wana ezali likambo nde eza kolobama nani lisusu oyi Inter qui m'a checké combien? 5 000, Inter qui m'a checké. 10 000 qui m'a checké, Inter. Je sais qui est what? Je sais qui Kinshasa 2000. Olandi de Mongolais. Bakengi Kisenso 10 000. Kisenso 10 000. Kisenso 5 000. Kisenso 7 500. 5 000. 5 000. 5 000 Kisenso. 5 000. Kisenso les gars. 5 000. Chaque émission 10 000 francs. Qui met chaque émission? wana tata molimo mosantu yende wana azali koloba oyo ezali nzembo te meza maloba alala oza na ngambo nini naza na ngambo ozali nenu na mbongo leka mompanga ayaya batata pasteur bamama pasteur tolanda batata
ya mbongo Kimbetseke 10 000 batata longi bamama longi kolanda bakengi section Kamba 10 000 francs 10 000 francs ebongo bandimi section Kamba 10 000 francs Tiamatoi 10 000 francs bakengi section Kamba 10 000 francs bolinge te olele molili ekokabwanaka oui mama ayayayayaya Jésus azali koloba ekomi likambo tomituna bakengi ya bukama 400 000 francs bakengi ya bukama 110 dollars omonieri son pepe 72 000 alala boma tomoni boma bakengi ya bukama 30 000 bakengi ekisanso 20 000 francs omonieri Kimbetseke bakengi 10 000 francs tomituna tozokenda na suka ya mate okonzi ya nzambe kolinga lisusu bainfiltre te sese kiboma ale tona sese kiboma 100 dollars sese kiboma 100 dollars sese kiboma 20 dollars voilà Intéresse Kimbetseke 6 000 francs liloba ya nzambe ne mwinda apeti alobi toyika piko ani nde mosungie alalalalala akopesa libula na oyo bakeli kilobaki na suka nande nzembo nani lisusu akoya keki Kamba 20 dollars liloba ya nzambe ezali mwinda yango ya molili nani lisusu akoya bandoi Kimbetseke biso 15 000 tofungola cercle tofungola papa mona biso barosenio 500 dollars tofungwama topanza cercle tozali ya kokangama seseki boma tofungwama $1 oyo nyonso totikali na mbongo toya
nyonso totikali na mbongo ngonga yangoyo liloba ya tata nzambe kinkole mwinda combien là 28 000 francs. Bakengi ya kaki 500 000 francs. Vraiment. Bakengi ya kaki pako. Ozali sekosi là. Plus 8 000 francs bakengi ya kaki pako. Allez, to panza cercle, to panza cercle. Nani kanani? Nani kanani? basepelisi tosepelisa nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli tozokanga cercle tofungwama tofungola entre temps mosala ezali toya na bambongo Sans équipement, $20, please. 10 000 francs. Oyo nyonso tozali nanu na mbango toya malembe tozopusana na suka voilà malembe tozopusana na suka muki waiga masumu yakelezingilanga yabezengelubuluzukinga makubilisa oyo nyonso tozali nanu na mbango toya utombole mudibu Intermanzangu 2000 francs. Alalala 50 000 francs. toyana mbongo totonga lingomba pasi na biso esila esengo na libota oyo ezali na nzambe tata simo kibangu kiangani oyo tozali nanu na mbongo toya animation c'est bien mais toya mpe na mbongo esengo ezali na libota oyo bazali na nkolo alalalala mike nyonso totikali na yango toya alala saxo ozalaki wapi saxo félicitations Intereska Koti défilé baoyo totikali na mbongo toya moke tozali kopusana na suka bakengi ekimatseke 10 000 francs
francs. Bakengi ya Mongo 5 000 francs. Bakengi ya Mongo 10 000 francs. Bakengi ya Kimba 5 000 francs. Bakengi ya Mongo 1000 francs. Voilà, comme on dit, président. Allez, peleka na sani. Oleka pe na sani entre ta animation ezokende. Bakenge Mongo fula $20. Allez, fungola, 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 fungola. Famille 105 000 francs. Inter qui met 5 000 francs. Allez, saction. Entre-temps, tozokende na sani. Oyo nyonso atikali na mbongo, tozali na mosala. Toya na bambongo. Allez, Jejeki basepelisi. Papa yoka lokito nzambe asepela to pambwa. Jejeki bomba 10 000 francs. Jejeki chopo 10 000 francs. Allez,
Bakengi commune de Matadi 200 000 tozolega na basani bakengi akanki pa kufemi faki bandeko ya grand bandundu baoyo toye na fete na baoyo tovandaka na nkamba lobi 8 na chantier na biso kuna na ngombe kifuka faki Faki, merci Checheki, totika place na Faki. Checheki, totika place na Faki. Faki. MSSK Kota, ton commune Angala. Ton libéré place. Ok, Jéjeki paie sa place. Jéjeki ton libéré place. Tolani Mindoule. Lobi, ma bonne ligne à 9h30. Liturgie, il y a culte matinal. Très bien. Lobi, ma bonne ligne à 9h30. Il y a culte matinal. Tonko Minasuka. Voilà, tosilisi mpona lelo. Ok, tosilisi mpona lelo. Baki ya koti poetelo nkumu ya nzambe na biso epesama tozwa mapamboli tokozonga na mango tolei ya mingi mokolo mwa lelo mbala na carnaval.
Voilà, drapeau ya mwana eza kokota. Azali nzambe wa banzambe. Bimvuka bya nzitusu lukandama ndi vunda vala fulu kono pungi kono lukandama ndi Tosam Mozola kwa seye mwane tata mwanda velela Tofuka moko vutulila funda ya matondo
Sedia mfumo to Yesu Kristo zambi munlemvo Yesu tusongele endwaka tulwekingi mulumbukia unu ye mapinda mamingi tutambudi tukansuka nkanda kwa longo ubengo longo endinga ngemfumo to Yesu Kristo tukakukayengele tulendingiyo bika watambula nkembo yensitusu ono kyanzole mukuma kyankinzi bikere yeto tuka bempata nsengo yebima bempila mumpila mukuma kyandungulu yenkambulo zinsenza mu Yerusalemi tutambikiri muntima womosi wasibuka pasivo tatambula lusaku munu yetatambula luvuva mukwange tata nzambi kutufungira ni makasiko kenda za kubuzena za mbandu kambandu mbazi ikiantatu landi la nkinzi nsobuto yatikiri nkinzi programu za society tulombele nkuma mwanda velela watu yitalala musola kwange dieto se mwana etata mwanda velela ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa mtata nzambi wase bika kwa masi haito tukwa ya kwa ilimfu se ye mwanta tamanda wa velela. Amen. Mukula lukunati lukulula Bakengi oye. Symphony oye. Lyon oye. Jejeki oye. Gaki oye. Oye. Ngilima oye. Watikali banani. Bandoi oye. Tokokisi bango nyoso Twende Lukyambote. Kabu bya binati babendele vala fulukeno ndolo. Voilà, tokomena suka pona binalelo. Voilà qui commence bien. Que ce commencement. Tobana kina kinya tomoi bongo bokoti. Ya papa. Résidence officielle. Papa Kumwambaza oye. Papa Kajira oye. Papa Loisi oye. Yohan Seleni. Oya kanisa kibongo elongi. Ya nzambia mpungutu lendo. Papa Simoki Mankandani. Na mkolo malelo. Nde manso maleki na kinya. Totambusa makina. Papa nsonga njila. Na kati ya deuxième journée. Ya milulu ya la grande famille à 16 août.
la grande famille à 16 août bango nde baye bato na ngonga na bango soki bolandi son kitoko malgré technique ezalaka bacaprice nango ebandeli etiaki bacaprice mais son esuki kitoko tosungamaki bongo na papa Albert Mondai, papa Damas, papa Emani, papa Lebo pe elobeli tozalaki bongo na papa Ferdinand pe wabino ndeko mama Marie Ko. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car